Alléluia, alléluia, alléluia. Bonjour les amis, bonjour mes frères et sœurs. Bon après-midi, selon l'heure que vous allez regarder cette vidéo. Je nous bénis au nom puissant de Jésus. Il est 14h, c'est l'heure que nous commençons notre culte de dimanche. L'Éternel a été bon et je bénis le Seigneur pour tout le monde partout ailleurs dans les quatre coins du monde qui nous suivent ou qui nous suivra après. Je nous bénis tous dans le nom puissant de Jésus. Alors joignons-nous tous dans la prière. Père, dans le nom de Jésus, Papa, nous bénissons ton Saint-Nom, car tu es Dieu, c'est toi l'alpha et l'oméga, le bon protecteur, c'est toi, ô éternel Dieu de gloire, le créateur Dieu des cieux et de la terre, magnificent soit ton nom. Nous élevons ton nom en dignité, Papa, nous bénissons ton Saint-Nom, majesté Dieu des cieux et de la terre. Merci pour cette journée que tu nous as accordée, Seigneur, la journée qui n'a jamais existé dans ce monde, ô éternel. Elle est nouvelle et tu l'as créée pour nous, tu nous les as données, ô éternel. Et nous nous réjouissons, Seigneur, de cette journée. Merci encore pour cette opportunité que tu nous as accordée de nous approcher de ton trône glorieux pour glorifier ton nom, adorer ton Saint-Nom et écouter de ta part. Merci, Seigneur, pour la présence et l'œuvre du Saint-Esprit. Nous remettons ce moment entre tes mains et sous ton contrôle. Esprit de Dieu, conduis-nous dans le parvis de Jésus, car toi seul tu connais le chemin. Et reste, Seigneur, derrière nous comme protecteur. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Et le peuple de Dieu dit Amen, Amen, Amen. L'Éternel est bon, l'Éternel est compatissant, l'Éternel nous a gardés durant toute la nuit, depuis le matin jusqu'à ce moment. Alors nous allons tous glorifier le Seigneur pour sa protection, pour le souffle de vie. C'est devenu comme une chanson, comme un slogan, que beaucoup sont morts et nous sommes en vie. Nous ne sommes pas meilleurs que ceux qui sont endormis, ceux qui sont morts. Mais ce n'est que par la grâce de Dieu, par sa miséricorde. Alors nous glorifions tous le nom de Jésus. Alléluia, nous prions tous ensemble. Père, dans le nom de Jésus, Papa, nous te bénissons, Seigneur. Nous te rendons des actions de grâce parce que tu es Dieu, ô Yahweh. Merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi, pour le souffle de vie. Merci pour la paix que tu nous accordes, ô Dieu de gloire. Merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi, pour ta protection, Papa. Nous savons que l'ennemi a réclamé notre âme durant toute la nuit. Mais toi, Éternel, tu as été là, Seigneur, pour nous protéger. Tu as combattu de combats visibles et invisibles. Tu nous as donné la paix, tu nous as donné, Seigneur, la joie, Seigneur. Et tu as réveillé tous nos membres de famille, ô Éternel. Merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi, pour ta protection. Certains étaient dans leur maison, Seigneur, dans leur lit en dormant, Seigneur, mais ils ne se sont pas réveillés. Ils se sont retrouvés dans des hôpitaux. Des innocents sont retrouvés, Seigneur, dans des prisons. Mais nous sommes en liberté, ô Dieu. Et nous, par-dessus tout, nous avons aussi la liberté de glorifier ton nom, ô Yahweh. Ce n'est pas donné à tout le monde, Seigneur, dans certains coins du pays. Tu n'es même pas, les gens ne sont même pas permis de citer rien que le nom de Jésus. Les gens ne sont pas permis même de porter la Bible. Les gens ne sont pas permis de lire la Bible. Mais nous sommes en liberté. Ah, Yahweh, il y a de quoi te bénir. Il y a de quoi te glorifier, Papa. Sois loué, sois exalté, ô Dieu de gloire. Nous bénissons ton Saint-Nom. Nous louons ton Saint-Nom, ô Papa. Sois loué, ô Yahweh. Alléluia. Gloire à ton nom. Nous allons bénir le nom de l'Éternel, car il n'y a personne parmi les dieux comme notre Dieu, comme Jésus. Alors bénissons le nom de Jésus. Alléluia, gloire à ton nom, Jésus. Tu es Dieu, ô Éternel, magnificent soit toi. Tu n'es pas une créature, mais c'est toi le Dieu créateur. Car la parole de Dieu déclare qu'au commencement était la parole. La parole était avec nous et la parole était Dieu. Tout a été créé par toi. Alléluia. Gloire à ton nom, le Dieu créateur. Tu n'es pas une créature. C'est toi le Dieu vivant. Tu es le seul chemin qui mène au Père. L'unique vérité qui existe dans ce monde, c'est toi, ô Yahweh. L'insondable, l'irréprochable, ô Yahweh. Nous bénissons ton nom, ô Éternel. Nous t'élevons, Papa. Il n'y a personne comme toi parmi les dieux. Tous les dieux des hommes sont tous des faux dieux, car ils sont tous morts, enterrés, Papa. Mais toi, tu étais mort. Mais le troisième jour, tu es ressuscité. Tu vis au siècle des siècles. Alléluia, tu as vaincu la mort. La terre n'a pas pu te contenir. Elle t'a vomi. Alléluia. Gloire à ton nom. Tu as vaincu les principautés. Tu as vaincu les dominations, Papa. Et tu les as mis en spectacle. Nul ne comme toi. Tu es né d'une femme, mais tu viens du ciel.
Tu n'as pas été conçu par la relation d'un homme et d'une femme, mais tu as été conçu par la puissance du Saint-Esprit qui a couvert ta mère Marie. Gloire à ton nom, ô Jésus. Tu es esprit, mais tu portes le sang qui n'a point de groupe sanguin, le sang qui n'a point de péché, le sang du rachat, le sang de la nouvelle alliance. Gloire à ton nom, ô Yahweh. Nous bénissons ton nom, Jésus. Nous bénissons ton nom, ô Papa. Nous te rendons des actions de grâce, ô Éternel. Nous confessons que tu es vivant. Alléluia, tu vis au siècle des siècles. Nous confessons que tu es Seigneur. Toi le rocher des âges, toi la pierre angulaire. Nous te bénissons, ô Yahweh. Le lion de la tribu de Judas, c'est toi. Le prince de paix, c'est toi. La manne cachée, le seul chemin qui mène au Père, c'est toi. Le ressuscité, le premier-né d'entre les morts. Gloire à ton nom. Toi qui es digne d'ouvrir les livres et d'en rompre le sceau. Nous bénissons ton Saint-Nom, Papa. Toi qui nous as rachetés, Seigneur. Tu t'es pas réjoui de ta jeunesse. Tu as soldé ta vie, tu as accepté cette mort honteuse à cause de nous, ô Yahweh. Tu as payé ta vie en rançon afin que nous ayons la vie et la vie en abondance. Gloire à ton nom, Yahweh. Nous te bénissons, nous te louons. Alléluia, gloire à ton nom, Jésus. Bien-aimés, nous allons confesser nos péchés car la Bible déclare que celui qui cache ses transgressions ne prospère pas. Alors que la parole de Dieu déclare que Dieu, la volonté du Seigneur est que nous prospérons à tous égards, comme prospère l'état de notre âme. Mais si nous cachons maintenant nos péchés, nous ne prospérerons pas. Mais alors que si nous les dénonçons, nous les avouons et les renoncer, c'est alors que nous trouverons miséricorde. Alors, nous allons maintenant passer par confesser nos péchés et implorer les sons de l'agneau de nous purifier. Alléluia, gloire à ton nom, Papa. Merci, Seigneur, pour ce temps qui m'est donné, Seigneur, de demander pardon au Éternel, de trouver miséricorde, oh Dieu, Papa. Merci, Seigneur, because I found mercy, oh Lord, I found mercy. Thank you for your mercy. Thank you, oh Lord, for your compassion. I ask for forgiveness, oh Lord. Take my heart, oh Lord. If you found anything wrong, Father, Lord, forgive my sin, oh Lord. Forgive me, oh Father, Lord. Alléluia, Père. Pardonne nos péchés. Reçois-nous, Seigneur, devant ton trône. Car tu ne rejettes pas celui qui vient à toi, Papa. Pardonne, ô Éternel. Enlève le mal en nous, Seigneur. Enlève tout ce qui est illégal, Seigneur, devant toi, en nous, ô Éternel. Que toute plante que tu n'as pas plantée, Seigneur, soit déracinée, Seigneur, dans le nom de Jésus. Et toute sémence de l'ennemi ne germera pas, Seigneur. Que cette sémence se sèche dans nos vies, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Nous implorons le sang de l'agneau, le sang du rachat, le sang de la nouvelle alliance. Laisse que le sang nous couvre, que le sang nous justifie. Ta parole déclare que même si nos péchés sont rouges comme le cramoisi, mais ils deviendront plus blancs que neige en Jésus-Christ. Alléluia. Lave-nous, ô Yahweh, lave-nous, Seigneur. Purifie-nous, Seigneur, avec ton sang, Papa. Purifie-nous, enlève le mal, ô Dieu de gloire. Enlève l'iniquité en nous, Seigneur. Si tu trouves l'iniquité en nous, Papa, enlève, ô Éternel. Que ton sang enlève, ô Dieu de gloire, toute impureté, ô Dieu. Que ton sang, Seigneur Dieu de gloire, nous justifie, Papa. Que ton sang parle à notre faveur, ô Dieu de gloire. Nous implorons le sang de la nouvelle alliance, le sang de Jésus. Que ton sang, Seigneur, grand Dieu, grand roi, nous justifie, ô Yahweh. Car l'ennemi, l'accusateur, Seigneur, nous a accusés, Seigneur. Que rien, Seigneur, ne puisse contrecarrer notre prière. Que rien ne puisse contrecarrer notre prière, Papa. Oh, merci, Seigneur, grand Dieu, grand roi, pour la communion, Seigneur. La communion qui a été rompue à cause du péché. Mais aujourd'hui, tout de suite, là, la communion, Seigneur, est rétablie, oh Dieu. Tu es Dieu et nous sommes tes serviteurs. Ta parole déclare qu'il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ de Jésus. Alléluia, nous sommes en Christ Jésus. Nous ne sommes pas condamnés, mais bien au contraire. Nous sommes la justice de l'Éternel. Quand tu nous regardes maintenant, tu ne vois que ta justice. Car ton sang nous a justifiés. Ton sang nous a purifiés, Yahweh. Merci, ô Dieu de gloire, pour le sang. Merci, Seigneur. Nous nous tenons, Seigneur, grand Dieu, grand roi, courageusement devant ton trône, ô Dieu de gloire. Nous nous tenons courageusement devant ton trône à cause du sang de l'agneau, ô Yahweh. Nous nous tenons sur le sang. Nous nous baignons sur le sang, ô Éternel. Car tu vis, ô Dieu de gloire. Tu
Tu vis, Seigneur, quand Dieu est grand roi. Toi, les rochers des âges, tu vis, ô Éternel. Toi, l'homme compatissant, lent la colère, ô Yahweh. Merci, Seigneur, grand Dieu, pour ton sang. Merci, Seigneur, pour ta compassion. Merci, ô Dieu de gloire. Alléluia, ô gloire à ton nom, Seigneur. Maintenant, nous allons implorer la présence du Saint-Esprit. La parole de Dieu déclare que vous recevez une puissance survenant sur vous et vous serez mes témoins. Nous sommes témoins de Jésus. Nous témoignons la puissance de Jésus. Nous témoignons la bonté de Jésus. Nous témoignons que Christ est vivant, il est ressuscité. Alors, implorons la puissance du Saint-Esprit. Nous recevons la puissance du Saint-Esprit. Esprit de Dieu, je reçois ta puissance. Remplis-moi, Seigneur. Remplis-moi ta puissance, ô Éternel. Remplis-moi ta puissance, Papa. Fais de moi, Seigneur, ton engin, ô Dieu de gloire. Fais de moi ton engin, ô Papa, afin de combattre, Seigneur, mes ennemis, Seigneur, au nom de Jésus, afin d'annoncer ta bonne nouvelle parmi les nations, afin de gagner les âmes pour toi, ô Esprit de Dieu. Remplis-moi ta puissance, Papa. Remplis-moi ta puissance. Que ton feu brûle en moi, ô Yahweh. Que ton feu brûle en moi, Seigneur. Que ton feu me purifie comme de l'or. Que ton feu brûle en moi et que je sois un danger dans le camp de mes ennemis, dans le nom puissant de Jésus. Et que toute parole qui sortira de ma bouche, Seigneur, sorte avec le feu, Seigneur, au nom de Jésus. Alors que je marche, mes ennemis, Seigneur, prendront fuite au nom de Jésus, à cause de ton feu, ô Yahweh. Ton feu, Seigneur, brûle en moi, ô Papa. Et ton feu m'excite, Seigneur, à déclarer la parole de Dieu. Ton feu m'excite, Seigneur, à déclarer que Jésus-Christ est vivant. Ton feu m'excite, ô Dieu de gloire, à prier, à honorer Jésus. Alléluia, glorifier Jésus. Père, remplis-moi, Seigneur, grand Dieu, grand roi. Baptise-moi du feu, ô Esprit de Dieu. Tu es la troisième personne de la divinité. En toi, il y a la plénitude de la divinité. Baptise-moi du feu. Baptise-moi du feu, ô Esprit de Dieu. Baptise-moi au nom puissant de Jésus-Christ. Pierre qui était timide, Pierre qui a renié Jésus. Mais le jour de la Pentecôte, il a été la première personne à annoncer la bonne nouvelle. Il a gagné des âmes pour Jésus. Baptise-moi, ô Esprit de Dieu vivant, afin que je gagne les âmes pour Jésus, afin de propager la bonne nouvelle avec courage, car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance qui libère. Baptise-moi, Esprit de Dieu, remplis-moi. Utilise-moi, ô Yahweh. Je suis comme cette flèche dans le carquois de son maître. Aiguise-moi et lance-moi. Aiguise et lance-moi et j'irai, Seigneur, dans le nom de Jésus. Aiguise-moi, ô Esprit de Dieu. Je suis cette lance dans ton carquois. Je suis cette argile. Façonne-moi, ô Saint-Esprit de Dieu. Donne-moi la forme que tu veux, Seigneur. Donne-moi la forme qu'il me faut, ô Esprit de Dieu. Je m'abandonne dans tes mains. C'est toi, le Seigneur, quand Dieu le potier. Et je ne suis que l'argile. Façonne-moi, ô Esprit de Dieu. Enlève ce qui n'est pas de toi. Façonne-moi, donne-moi la forme qu'il faut, ô Yahweh. Aiguise-moi, Seigneur. Baptise-moi du feu, Esprit de Dieu vivant. Baptise-moi, ô Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Bien-aimés, nous allons prier que le Saint-Esprit nous ouvre les yeux spirituels et que nous voyons au-delà du naturel et que le surnaturel, que ce qui est invisible devienne réel en nous, dans le nom puissant de Jésus. Prions tous ensemble. Alléluia, ô Esprit de Dieu, Papa. Christ qui était Dieu, était conduit par toi. Tous, ma Bible déclare que tous les miracles que Jésus-Christ a fait, il les a fait, Seigneur, à l'aide du Saint-Esprit, avec ton aide. À plus forte raison, moi, Seigneur, ton Dieu. Papa, je prie, ô Esprit de Dieu, que tu m'ouvres les yeux spirituels, que je vois au-delà du naturel, que je vois au-delà de ce que les gens voient, que je vois au-delà, Seigneur, de ce qui est visible, et que l'invisible devienne réel, Seigneur, en moi, dans le nom de Jésus. Que l'invisible devienne réel dans ma vie, dans le nom puissant de Jésus. Esprit de Dieu, rallume ton feu en moi, Papa. Ouvre mes yeux spirituels. Ouvre mon entendement spirituel dans le nom puissant de Jésus. Rallume le feu, ô Esprit de Dieu vivant. Rallume ton feu en moi, Papa. Que ton feu brûle en moi. Que mes yeux, Seigneur spirituel, s'ouvrent, ô Dieu. Que je voie au-delà, Seigneur, de ce que les gens ne peuvent voir. Que l'invisible devienne visible dans ma vie, dans le nom de Jésus. Cher Saint-Esprit, l'ami fidèle, je t'invoque, ô Yahweh.
loué. Agis dans ma vie. Agis, ô Esprit de Dieu, Papa. Agis, Seigneur, dans ma vie, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Agis dans ma vie, dans le nom puissant de Jésus. Bien-aimés, nous prions que le Saint-Esprit nous ouvre les yeux et qu'il nous aide, qu'il nous donne la direction afin d'accomplir notre destinée, qu'il nous donne la direction, qu'il nous montre la direction. Esprit de Dieu, ouvre mes yeux spirituels et montre-moi la direction, Papa, afin que j'accomplisse ma destinée dans le nom de Jésus, afin que j'accomplisse mon devoir ici sur terre dans le nom puissant de Jésus. Esprit de vérité, esprit de la gloire de Dieu vivant. Papa, je prie, Seigneur, que tu m'ouvres les yeux spirituels, que tu m'ouvres les yeux spirituels et que tu me donnes, Seigneur, la direction, Papa, afin d'accomplir ma destinée au nom puissant de Jésus, au nom de Jésus. Esprit de Dieu vivant, Papa, je te prie dans le nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, oh gloire à ton nom, Papa. Alléluia. Bien-aimés, alors que nous sommes remplis du feu du Saint-Esprit, nous allons maintenant poursuivre tout ce qui nous poursuit, toute personne qui veut détruire notre avenir, tout ennemi qui nous poursuit dans nos vies. Nous allons le poursuivre maintenant dans le nom de Jésus. Nous rentrons dans leur camp avec le feu du Saint-Esprit. Nous invoquons le feu du Saint-Esprit et nous détruisons leur camp au nom de Jésus, leur réunion. Au nom puissant de Jésus, prions tous ensemble. Père, dans le nom puissant de Jésus, Papa, je te bénis, ô Dieu de gloire, pour ta présence dans ma vie, ô Éternel. Et ton feu, Papa. Maintenant, je m'en vais, Seigneur, grand Dieu, je m'oppose contre toute personne qui me poursuit, qui veut détruire mon avenir. Moi, je vous poursuis dans le nom puissant de Jésus. Je poursuis mes poursuivants au nom de Jésus. Je vous poursuis au nom puissant de Jésus. Je vous poursuis au nom de Jésus. Et je déclare le feu, que le feu vous consume, que le feu du Saint-Esprit vous consume, que le feu vous consume. Je suis appelé à marcher de gloire en gloire. Je suis appelé à progresser. Je suis appelé de marcher de victoire en victoire. Au nom puissant de Jésus. Diable, tu ne peux pas arrêter ma vie. Tu ne peux pas arrêter ma destinée. Au nom puissant de Jésus. Ne me faites pas du mal, car je porte sur moi les marques de Christ dans le nom de Jésus. Diable, tu es un menteur. Toi et tes démons, vous êtes sous mes pieds. Vous êtes sous mes pieds. Au nom puissant de Jésus. Aujourd'hui, je vous poursuis dans le nom de Jésus. Je vous poursuis dans vos camps dans le nom de Jésus. Et j'invoque le feu du Saint-Esprit de consumer tout ce qui est à vous au nom de Jésus. De consumer tout ce qui est à vous dans le nom puissant de Jésus-Christ. Dans le nom puissant de Jésus. Je vous poursuis au nom puissant de Jésus-Christ. Je vous poursuis dans le nom puissant de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Alléluia. Bien-aimés, nous allons prier que toute personne qui s'est placée comme Dieu dans votre vie soit détrônée dans le nom de Jésus. S'il y a une personne, s'il y a un esprit qui s'est placé dans ta vie comme Dieu, aujourd'hui nous allons le détrôner au nom puissant de Jésus. C'est Christ qui est Seigneur dans nos vies. C'est Christ qui est mort dans nos vies. Au nom puissant de Jésus. Ne crains rien car tu es rempli du feu. Tu es un danger dans le camp de l'ennemi. Au nom puissant de Jésus, nous continuons à prier. Alléluia, oh Dieu de gloire, dans le nom de Jésus, je m'en vais détrôner toute personne, tout esprit qui s'est placé dans ma vie comme Dieu, comme Seigneur. Aujourd'hui, tu es détrôné au nom de Jésus. Tu es détrôné au nom puissant de Jésus. C'est Christ qui est Seigneur dans ma vie. Christ est Seigneur de ma vie dans le nom de Jésus. Si c'est la maladie, aujourd'hui tu es détrôné au nom de Jésus. Si c'est la maladie, tu es détrôné au nom de Jésus. Si c'est l'esprit de maman, aujourd'hui tu es détrôné au nom puissant de Jésus. Tout esprit contraire à la volonté de Dieu qui s'est placé comme Dieu dans ma vie, aujourd'hui je te détrône au nom puissant de Jésus. Vous êtes détrônés au nom de Jésus. Et que Christ règne au nom puissant de Jésus. Que Christ règne au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Bien-aimé, tu vas prier comme dans le temps de Joseph. Que tous tes ennemis viennent se prosterner devant toi au nom de Jésus. Tous les ennemis de Joseph étaient venus prosterner devant lui. Alors tu vas déclarer, tu vas faire cette déclaration, que tes ennemis se prosterneront devant toi au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, ô Éternel.
Père, je confesse, oh Dieu de gloire. Je déclare, je fais un décret, je déclare que tous mes ennemis, les ennemis de ma vie, les ennemis de ma progression, les ennemis de mon avenir, se prosterneront devant moi dans le nom de Jésus. Comme dans le temps de Joseph, mes ennemis se prosterneront devant moi dans le nom puissant de Jésus-Christ. Car je suis la bénie de l'Éternel. Christ m'a béni de toutes les bénédictions dans le lieu céleste. Et il n'y a point de condamnation en moi, car je suis en Christ et Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ en moi, l'espérance de la gloire. Tous mes ennemis se prosterneront devant moi dans le nom puissant de Jésus. Les ennemis de mon avenir se prosterneront devant moi dans le nom puissant de Jésus-Christ. Je déclarerai la gloire de l'Éternel au nom de Jésus. Je ne mourrai pas. Je ne mourrai pas au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Oh, gloire à ton nom. Alléluia. Bien-aimés, nous continuons à prier. Tu vas prier pour l'intelligence surnaturelle, pour la sagesse surnaturelle. Nous voyons l'homme de Gadara. Les gens le connaissaient comme étant le fou de Gadara. Mais cet homme n'était pas fou parce qu'il y avait de la grandeur en lui. Et c'est lui qui a gagné après la délivrance. Il a gagné pas 10 personnes, pas 10 familles, mais 10 villes. Il y a de la grandeur en toi. Les gens aujourd'hui te voient faible. Les gens te voient vaut rien. Mais il y a de la grandeur en toi. Alors nous allons implorer, demander, prier pour la sagesse spirituelle au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, ô Dieu de gloire, Papa. Je prie, Seigneur grand Dieu, pour la sagesse, Seigneur, spirituelle et surnaturelle, pour l'intelligence surnaturelle, dans le nom puissant de Jésus. Je veux opérer au-delà de mes capacités, au nom puissant de Jésus-Christ, car il y a de la grandeur en moi, dans le nom puissant de Jésus. Je vais témoigner la bonté de l'Éternel, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia, oh gloire à ton nom, Seigneur. Louange et magnificence à toi, au nom puissant de Jésus. Que tout, Seigneur, toute personne, tout esprit qui veut détruire ma vie, Seigneur, sera détruit par toi dans le nom puissant de Jésus. La parole de Dieu déclare que tout ce qui voudra détruire le temple sera détruit par notre Seigneur. Alors ton corps est le temple du Saint-Esprit. Alléluia. Bien-aimé, tu vas déclarer que tout ce qui veut détruire ton corps sera détruit par le Seigneur au nom de Jésus. Nous le déclarons au nom puissant de Jésus. Faisons cette déclaration dans le nom de Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, ô éternel Dieu de gloire. Mon corps est le temple du Saint-Esprit. Que tout ce qui veut détruire mon corps sera détruit par mon Seigneur dans le nom de Jésus. Que ce soit la maladie, l'esprit mauvais, maléfique, diabolique, vous serez détruits par le Seigneur dans le nom puissant de Jésus. La puissance du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit descendra en moi et va vous consumer dans le nom puissant de Jésus. Vous êtes consumés, vous serez tous consumés par le feu du Saint-Esprit au nom de Jésus. Car mon corps est le temple du Saint-Esprit. Tout esprit qui veut manigancer avec ma vie, qui veut jouer avec ma vie, au nom de Jésus, vous serez consumés dans le nom de Jésus. Vous êtes consumés dans le nom de Jésus. J'implore le sang, oh Dieu, élève-toi, Papa, et que tous mes ennemis se dispersent dans le nom de Jésus. Élève-toi. Où est le Dieu d'Élie, le Dieu qui répond par le feu? Que ton feu descende, que ton feu descende, consume mes ennemis, les ennemis de ma vie, les ennemis de mon avenir, les ennemis de ma vie spirituelle. Au nom de Jésus, vous serez tous consumés dans le nom de Jésus. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Merci, Seigneur, pour ce moment d'intercession. Alors que je vais rentrer maintenant dans l'adoration, oh Dieu, je prie, Seigneur, que l'esprit de David habite en moi, réside en moi, afin de glorifier, d'adorer mon Seigneur, au nom puissant de Jésus. Car l'Éternel est bon, l'Éternel est bon, l'Éternel est bon, compatissant. Là, la colère est riche en bonté. Il a renouvelé sa bonté ce matin, aujourd'hui, dans nos vies, au nom de Jésus. Acclamons très fort pour la gloire de l'Éternel. Alléluia. Gloire à ton nom, Seigneur. Alléluia. Gloire à Jésus. Hallelujah. Amen. Amen. This is the last Sunday of this month. It means that we have done half of the year already and we're still here, we're still alive. So it's an honor, it's a blessing, it's a privilege. Many people died, did not even reach the month of
June, but we're now going into the month of July. So we're just going to give that God all the glory, all the praise that He deserves. Amen. So now we're just going to go in a time of worship. Just prepare your hearts right now. Open your heart and welcome Him in. Amen. Amen. Hallelujah. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your name. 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 Jehovah
the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never, Sing like never before. oh my soul, as thou worship His holy name. Bless the Lord, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and thou worship His holy name. Sing, bless the Lord, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, oh my soul, worship worship His holy name. Sing like never, Sing like never before. Oh my soul, and thou worship His holy name. Sing, bless the Lord, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. I will sing like never, never before. Oh my soul, and thou worship His holy name. Just tell Him that you bless His name all the days of your life. Bless the name of the Lord. Bless the name of the King of Kings and the Lord of Lords. Bless His name. Give Him all the glory. Tell Him that all the days of your life that you will bless Him. Bless Him because of everything that He has done for you. Bless Him because His greatness is good to you. His goodness is good to you. Bless the name of the Lord. Bless Him right now in the mighty name of Jesus. Lord, bless your name, Father Lord. All the days of my life in the mighty name of C'est toi qui nous as rachetés. Alléluia. Your love is high. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. Sing, you're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, excess love, oh. Oh, Jesus, you love me too much, oh, excess love, oh. Oh, Jesus, you love me too much, oh, excess love, oh. oh, Jesus, you love me too much, oh,
make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Oh, Jesus, you love me too much. Oh, too much. Oh, too much. Oh, excess love. Oh, Jesus, you love me too much. Oh, Too much, too much, excess love. oh, Jesus, you love me too much. Oh, Too much, excess love. oh, Jesus, you love me too much. Oh, Too much, excess love. Jesus, you love me too much. Oh, Too much, excess love. oh, Jesus, you love us too much. Oh, Too much, excess love. Sing Jesus, Jesus, you love me too much. Oh, Too much, excess love. Alléluia, alléluia, alléluia. Il est bon, il est merveilleux, il nous aime tant. Nous avons un Dieu plein d'amour, un Dieu compatissant, un Dieu miséricordieux. Il nous a aimés pendant que nous étions encore dans le péché, dans le mal. Dieu a envoyé son Fils unique, Jésus-Christ, de mourir sur la croix à cause de moi, à cause de toi. Oh, il est bon. Oh, il est merveilleux. Seigneur, tu m'aimes tant. Quand je regarde encore ma vie là où j'étais, Seigneur. Oh, Seigneur, je ne manque pas de mots pour te dire combien tu es bon. Toi, le véritable Dieu. Tu es le puissant de Jacob. Mon âme te bénit. Mon âme te loue. Mon âme bénit l'Éternel. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. L'Éternel est bon. L'Éternel est compatissant. Là, la colère riche en bonté. C'est lui qui garde Israël. Mais sommeil, il est d'or. Il ne permettra jamais que ton pied chancelle. Il est le lion de la tribu de Juda. Le véritable Dieu. Il détient la clé des morts et la clé du séjour des morts. Quand il ferme, personne ne pourra ouvrir. Quand il ouvre, personne ne pourra fermer. Il est Dieu. Il est l'alpha et l'oméga. Il a ni commencement ni fin. Il est éternel. Ah, qu'on acclame pour Jésus. On acclame pour le roi des rois. Oh, notre Dieu. Siège au milieu des louanges de son peuple. Oh, nous bénissons le Seigneur. Seigneur Jésus, merci. Merci pour ta présence. Parce que tu l'as déclaré dans ta parole. Tu as dit ceci. Là où deux ou trois sont réunis à mon nom, je suis là au milieu. Oh, tu es là, papa. Nous te saluons. Nous saluons ta sainte présence. Amen, amen. Amen. Je suis rempli de joie
joy vraiment de nous retrouver encore aujourd'hui, ce dimanche. to see us again today, this Sunday. C'est un dimanche qui n'a jamais existé. This is a Sunday was C'est never un nouveau existed. dimanche. This is a new Sunday. Amen. Amen. Bientôt nous allons finir ce mois de juin, Soon we will end this month of June. le mois que nous avons préparé, nous avons proclamé ici à The ATF, month that we proclaim in ATF le mois de la moisson, being the month of harvest, le mois des rencontres the divines month of divine encounter, et le mois de ciel ouvert. and the month of Que open cela heaven. soit ta portion. And may that be your Je portion. sais que nous servons un Dieu I fidèle. know that we serve a faithful Même God. dans 2 jours, Even within 2 ce days, Dieu-là est capable He is de capable faire de grandes choses to dans ta do vie. greatness in your life. Alléluia. Que Amen. le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless Je us. sais que nous sommes nombreux I know that we are à many nous suivre. to follow. Oh, We que le are Seigneur vous following. bénisse. May the Lord bless you Partout où vous êtes, wherever you à are travers le monde entier. around the world. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord bless Il you. est fidèle à sa He parole. is faithful to Il His a dit, word. je suis derrière ma parole Say, I'm behind my word pour l'accomplir. to accomplish Oh, it. vraiment que le Seigneur est merveilleux, Oh, may the Lord who is qu'il nous wonderful bénisse. will bless us. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Je salue la présence de chacun de nous. I salute the presence of each and every one. Amen. Amen. Donc, sans plus tarder, So without delay, cet après-midi, nous allons partager un message qui va vraiment nous édifier. so we're going to share a message that we're going to edify us this Un afternoon. message qui nous fera beaucoup du A bien. message that which will do us good. Amen. Amen. Si tu as besoin de guérison, tu retrouveras dans ce message. If you need healing, you will find it in this Si tu as message. besoin de délivrance, tu retrouveras dans If ce you message. need deliverance, you will find it in this Parce message. qu'il est le pain de vie. Because He is the bread of life. Amen. Amen. Il est la source d'eau qui ne tarit He jamais. is the source of water which never tarries. Amen. Amen. Le thème de notre message de cet après-midi Our theme this afternoon s'intitule Le diable te poursuit à cause de ta destinée. is the devil pursues you because of your destiny. Le diable te poursuit à cause de ta destinée. The devil pursues you because of your destiny. Parce que ozana eloko ya motu ya kati na yo. Because you have something, you have greatness in you. Yango wana molimi azali kotumisa bo molimi. That's the reason why the devil is pursuing you. Nous lirons dans Genèse chapitre 38, We're going to read in the book of Genesis 38, verset 1er au verset 19, verse 1 to 19. et nous allons sauter pour lire 24 à 26. Then we'll read 24 to 26. C'est un très long passage, It's a very long passage, mais pour la bonne compréhension, but for your better understanding, laissez-moi vous lire ce so passage. I'm going to read it. Je lis au nom de Jésus. Amen. En ce temps-là, Judas s'éloigna de ses frères et se retira vers un homme d'Adulam nommé Ira. Là, Judas vit la fille d'un Cananéen nommé Shua. Il la prit pour femme et alla vers elle. Elle devint enceinte et enfanta un fils qu'elle appela Elle devint encore enceinte et enfanta un fils qu'elle appela Onan. Elle enfanta de nouveau un fils qu'elle appela Sheila. Judas était à Zip quand elle l'enfanta. Judas prit pour elle son premier-né, une femme nommée Tamar. Et premier-né de Judas. Premier-né de Judas, était méchant aux yeux de l'Éternel, et l'Éternel le fit mourir. Alors Judas dit à Onan, va vers la femme de ton frère, prends-la comme beau-frère, et suscite une postérité à ton frère. Onan, sachant que cette postérité ne serait pas à lui, s'essuyait à terre lorsqu'il allait vers la femme de son frère, afin de ne pas donner de prospérité à son frère. Ce qu'il faisait depuis à l'Éternel, qu'il le fit aussi mourir. Alors Judas dit à Tamar, sa belle-fille, demeure veuve dans la maison de ton père, jusqu'à ce que Sheila, mon fils, soit grandi.
Il parlait ainsi dans la crainte que Sheila ne mourût comme ses frères. Tamar s'en alla et elle habita dans la maison de son père. Les jours s'écoulèrent. Et la fille de Shua, femme de Juda, mourut. Lorsque Juda fut consolé, il monta à Timna vers ceux qui tondaient ses brebis, lui et son ami Ira, la Dulamite. On informa Tamar, on lui dit, voici ton beau-père qui monte à Timna pour tondre ses brebis. Alors elle ôta ses habits de veuve, elle se couvrit d'un voile et s'enveloppa, et elle s'assit à l'entrée de Naïm sur le chemin de Timna. Car elle voyait que Sheila était devenue grande et qu'elle ne lui a été point donnée pour femme. Juda la vit et la prit pour une prostituée parce qu'elle avait couvert son visage. Il l'aborda sur le chemin et dit, laisse-moi aller vers toi. Car il ne connut pas que c'était sa belle-fille. Elle dit, que me donneras-tu pour venir vers moi? Il lui répondit, je t'enverrai un chevreau de mon troupeau. Elle dit, me donneras-tu un gage jusqu'à ce que tu l'envoies? Il répondit, quel gage te donnerai-je? Elle dit, ton cachet, ton cordon et le bâton que tu as à la main. Il le lui donna, puis il alla vers elle. Et elle devint enceinte de lui. Elle se leva et s'en alla. Elle ôta son voile et remit ses habits de veuve. Je saute pour lui 24 à 26. Environ 3 mois après, on veut dire à Juda, Tamar, ta belle-fille, s'est prostituée et même la voilà enceinte à la suite de sa prostitution. Et Juda dit, faites-la sortir et qu'elle soit brûlée. Comme on l'a menée dehors, elle fit dire à son beau-père, c'est de l'homme à qui ces choses appartiennent que je suis enceinte. Reconnais, je te prie, à qui sont ces cachets, ces cordons et ces bâtons. Juda les reconnut et dit, elle est moins coupable que moi, puisque je ne l'ai pas donné à Sheila, mon fils, et il ne l'a connu plus. Parole de l'Éternel. Seigneur éternel, je te bénis, je te remercie encore. Everlasting Father, I bless you and I thank you for Que this seul ton time. nom soit élevé, glorifié. May your name be elevated and glorified. Merci pour ta parole. Thank you for your word. À travers ta parole, fais-nous du bien. Who are this word to us good? Nous sommes le troupeau de ton We pâturage. are the sheep of your pasture. Conduis-nous, Seigneur. Lead us, Lord. Conduis-nous, Seigneur. Lead us, Lord. Conduis-nous, Seigneur. Lead us, Lord. Dirige-nous, Seigneur. Guide us, Lord. Tu es notre berger. You are our Et nous ne shepherd, manquerons de rien. and we will never lack. Conduis-nous, Père. Lead us À travers ta parole, Seigneur. throughout your word. Délivre, Seigneur, quelqu'un. Deliver someone, O Lord. Guéris quelqu'un. Heal someone. Nous te disons merci. We thank you. Au nom puissant de Jésus. In the mighty name of Jesus. Amen. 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 Alléluia. Amen. Amen, amen. Amen. Je bénis le Seigneur I bless the Lord. encore une fois de plus. One more time. Bien-aimé, comme notre thème nous dit, Beloved, as our sin says, le diable te poursuit à cause de ta destinée. the devil pursues you because of your destiny. Bien-aimé, destinée na yo eza monene. Beloved, you have a great destiny. Destinée na yo yango nde eza koganga. Your destiny is crying. Diable aza kobanga yo te parce que oza kitoko. The devil is not afraid of you because of your beauty. Aza kobanga yo te parce que olataka malamu. He's not afraid of you because of the way you dress. Aza kobanga yo te mpona badiplome na yo. He's not afraid of you because of your qualifications. Aza kobanga te mpona position oyo yo ozali positionné. He's not afraid not even because of your position. Mais aza kobanga yo mpona oyo eza kati na But yo. he is afraid of what is within you. Oyo eza kati na yo yango nde eza kobangisa What yo. is inside
inside of you, that's what yango wana makes you ekozala malamu oyeba oyo eza kati na yo. That's the reason why you need to know what is in within Bible ezoloba na biso na mokanda na Genèse The Bible says in the book of Genesis, na bomoi ya oyo tobengi Joseph. in the book of the life of Joseph, Joseph na bandeko na ye bateki ye akendiki na Egypte. Joseph was sold by his brother Etango akomi na Egypte and arrived in the bateki ye na ndako ya Potifar. He was sold again in the house of Potiphar. E ntango akomi na ndako ya Potifar, And in the house of Potiphar, Bible elobi ke Nzambe azalaki na Joseph. the Bible said that God was with Makambo nyonso oyo Joseph azali kosala azalaki kolonga. Joseph was succeeding in everything he did. Ke patron na ye apesi ye responsabilité ya biloko nyonso na kati na ndako. And his master has given him the responsibility of everything within the finance. Tellement que patron amoni Joseph azalaki prospère na kati na ye, And his master saw that he was prosperous. atikeli ye biloko nyonso. He allowed him to take control of everything. Hallelujah. Amen. Wana Joseph. That's Joseph. Bible elobi ke grâce ya Nzambe ezali kotambola na The ye. Bible said that the grace of the Lord was upon him. Même ntango bandeko na ye batekaki ye, Even when he was sold by balongoli manto ya Joseph, they took his coat, me bayebaki te ke grâce eza kati na but they ye. did not know that he has Eza na grace. ntina te mpo na manto, So it's not me about ezalaki coat, eloko eza kati na ye. but it was one with Yango naye koloba na yo lelo, That's why I came to soki omoni tell moyini you. azali kolanda yo, If you see the devil azali chasing you, kolanda bana na yo, he's chasing your children. eza te mpo yo oza soki nani, It's not because you are me somebody, eza mpo na eloko eza kati na but bango. it's just because of what is in within them. Bible elobi ke Joseph na ndako ya Potifar azalaki prospère. The Bible said that Joseph in Potiphar's Me house, Bible elobi na biso mwasi ya Potifar but the Bible said that Potiphar's wife akomi na posa abima na Joseph. wanted to go out with Joseph. Alobi Joseph namoni yo oza prospère. He said, Joseph, I can see that you Oyo are nyonso yo osimbaka eprosperaka. whatever you touch prospers. Nalingi mpe ngai nakoma prospère. I want to become prosperous. Nalingi yo bima na ngai. I want you to come with Joseph me. abi non. Joseph said, Nakoki no, kosala eloko ya boye te. I can't do this. Parce que mokonzi na nga apesi ngai nyonso kati na ndako Because my oyo. master has given me the responsibility of everything. Nyonso na ndako oyo eza na contrôle na ngai. Everything you is in this house. Sauf yo, mpo yo oza mwasi na ye. Except you, because Mais soki you totangi belong to him. makomi, But if you read in the book, tokomona ke azali kotungisa Joseph ntango we nyonso. could see that that lady was coming every single Azali kotungisa Joseph ntango nyonso, bima na ngai. He was coming to trouble Joseph nalingi yo, bima na ngai. He wanted to sleep with Joseph. I love Et puis elobi na mokolo moko bato bazalaki te na ndako. And the Bible said there was a day that Alors mpo na mwasi wana ezalaki une occasion. so it was like a best Akangi Joseph na nzoto alobi lelo nga na yo. So she had Joseph and said, Joseph alobi non nakoki kosala eloko oyo te. Joseph said, no, I can't do this thing. Po te nakoki kosumuka te epai ya mobali no mpe epai ya I Nzambe. don't want to sin against your husband. Mais mwasi wana and alobi God. non Joseph nga nakotika yo And te. the lady said, no, I can't leave Et you. ntango Joseph aza kokima, As Joseph was akangi running bilamba away, ya Joseph. the lady took Joseph's clothes Et atia yango na pene na mbetu na ye. and she put them beside her. Agangi abengi bato na libanda. She cried and Alobi told boya the kotala people. moto oyo. And she said, come and see this Boya man. kotala esclave oyo. Come and see this slave. Esclave ya mobali na ngai. This slave of my husband. Tala makambo oyo azomemela ngai. Look at what is taking me. Tala makambo oyo alingi asala ngai. Look at what Ye alingi ngai nakoma mwasi na ye. he want me to become his Et wife. ntango amoni ke ngai na gangi, And he saw me crying. akimi e atiki bilamba na He ye. ran away and left his clothes. Bien aimé, Joseph atikaki bilamba na ye. Beloved, Joseph left his Bilamba clothes. na ye nde akizaki ye. So his clothes accused Même him. na likambo oyo alingaki asala te. Even if in what he Et didn't want ntango to do. mobali aye na ndako, And when the master came back, mwasi alakisi bilamba bitala bilamba oyo. his wife showed him his Eza bilamba ya mosali na yo, ya esclave na yo. He said, these clothes belong to your Tala servant. makambo alingaki asala ngai. Look at what he Mais wanted bien to aimé, do. na nini aloba na biso My beloved, I would ke like to say diable ayebi kozala eloko ya kitoko, that the devil knows that you have akotika yo te. you will never Parce que Joseph azalaki prospère. because Joseph was Joseph azalaki na eloko na Nzambe. Joseph asked something. Esika
esika yo ozali loba naza na eloko ya nzambe, Wherever you are, say, I have something of naza God. na eloko ya I nzambe. have something Bien of aimé, God. soki oyebi eloko oza na eloko ya nzambe, Beloved, if you know that you have something of okozwa God, vi na yo te na légère. you never play with your life. Bible elobi na biso lisusu The Bible is telling na us mokanda na that juge, in the book of ezalaki na Judges, moto moko kombo na ye Samson. there was a man named Moto Samson. wana ava abotama na mokili oyo, Before his birth, nzambe apambolaki mama na ye. the Lord has blessed E his alobi na mother mama na ye bozali kobota, and said to the mom, mwana oyo bokobota the ye son will- akozala nazirea, the son will give birth to suki baby na ye and bakokata te, they will never cut yo his hair. okomela vino te, You will never take po te mwana wana because ngai that man natondisi ye na molimo na ngai, is filled with my spirit. akosala makambo ya He kokamwa. will do greatness. E Samson abotamaki, And Samson was azalaki diferent na bana it nyonso. was different from all the Mpo na nini? Why? Mpo azalaki na eloko na nzambe. Because he had something of God. Ye abotamaki mpo te ayeba kodelivre peuple de Dieu. He was born to deliver the children of Israel. Me ntango mosusu akomi kosakana na eloko ya nzambe kati na ye, Maybe he was playing with what is calling. akomaki na ntango moko akomi kosakana na eloko ezalaki kati na ye, So there was a time he started playing with his parceke calling azalaki moto azalaki na makasi. because he was a strong man. E bafilistin bazali koluka bayeba me makasi oyo ezowuta wapi. And Philistine wanted to know where that strength was coming from. Ekomaki ntango moko abalaki mwasi moko kombo na ye Dalila. So he got married to an Egyptian Delilah. Alors bafilistin bakepa ya mwasi wana Dalila, And the Philistine went to Delilah. balobi me tolingi toyeba batuna mobali na yo makasi oyo aza nango eutaka wapi. And they wanted to know where the Samson's strength were coming from. Elingi koloba te ke Samson azalaki na bapake. It doesn't mean that Samson was had muscles. Soki azalaki na bapake, If he had muscles, balingaki batuna te soki makasi na ye ezouta they wapi. shouldn't have asked where the strength were coming from. Me bazoluka bayeba me makasi oyo ezouta wapi. But they wanted to know where the strength was Bazwi coming mbongo from. bapropose mwasi na ye Dalila, So they proposed money to balobi Delilah tokopesa as yo well. mbongo ebele, They said we give you lots of money. yebisa biso sekret ya mobali na Just ye. tell us your husband. E atuni sikoyo abaluki abandi kotuna sikoyo Samson. And Delilah told his Alobi yebisa ngai makasi na yo oyo ozala ngo ezouta He wapi. said, tell me where your strength comes from. Samson akomi kosakana. Samson was Alobi saying, omoni soki ozwi singa ya sika nzete okangi na suki na ngai na makasi na nyonso ekosila. he said, if you take a coat and you put it around me, so I'll be weak. O soki ozwi eloko boye osali na nzoto na ngai makasi na ngai Or ekosila. if you do this and that in my body, Etango so I'll bafilistin be baza weak. koya soki bamakanga Samson, Samson na force wana azalaki nango akati basinga wana nyonso. Anytime the lady tried to bind him and Philistine Mais come to tellement fight him, mwasi Samson was so strong to whip all those tellement mwasi azali kotungisa ye mingi, because of the disturbance of the wife. ekomaki na point ke Samson alobaki solo. So Samson ended up to tell Alobi the te truth. ma otungisi nga mingi tika nayebisa He yo. said, because of your Alobi nga disturbance, naza I tell you. nazirea. He said, I'm a Banda Nazarite. nabotama suki na nga na bakata te. From birth, they never cut my hair. Namelaka eloko ya mabe te. I don't drink wine or Po te alcohol. Nzambe atianga apart. Because the Lord has set me Alobi apart. omoni sikoyo soki suki na nga oyo okati yango, So he said, if you cut my hair, makasi nyonso ekosila. so all the strength will go. E Dalila alobi na bafilistin, And Delilah went alobi and boya said, kokanga ye. she said, come and Po take sikoyo him. afongoli motema alobi na nga makambo ya solo. Because now he told me the truth. Etango bakati ye suki Dalila azwi motu na ye atie na makolo na bagenu na ye. So Delilah took his hand and put on a lamp. Abandi kokarese Samson, And it was birthing. akati suki na ye nyonso, He cut his hair wana suki ndenge alalaki, as he slept, ndenge alalaki, makasi nyonso elongo. so all the strength was Etango gone. bafilistin baye mpo bakanga ye, And when Philistines came to mwasi akangi abi Samson tala bafilistin, and Delilah cried out, parceke ayebaki oyo ezalaki kati na ye, because he knew what was inside of him. ayebaki oyo eza kati na ye. He knew what it was. Ntango atelemi mpo abunda na bafilistin, As he rise up to fight ayebi te ke Philistines, Nzambe esi atikaki ye. he did not know that the Lord has left him. Nzambe esi atikaki ye. The Lord has left him. Bafilistin bazalaki kolanda Samson, Philistine was just ezalaki mpo na bapake na ye te. it wasn't
wasn't because of ezalaki his mpona household. oyo ezalaki kati na It ye. was because of what Bien was aimé, nalingi within him. napesa bino témoignage ya moke. Beloved, I would like to give us a Nazalaki kosala mosala moko, I was working, e mosala nazalaki kosala nazalaki mpe na collègue oyo nazalaki kotambola na ye na place neti toza kokende. and in that job, I had a friend that was working with me as well. Alors mokolo mosusu basengi ngai bachange ngai partenaire, And another day, they changed a partner, balobi okotravaille na jeune fille moko and they asked me to work with a young e avandaki lady. bakote ya Dagenham. And the young lady lived Mais in mosala na Dagenham. ngai, mosala nazalaki kosala ezalaki na kote ya Enot. But the place where we used to work was in Heno. Do ye mpo alongwa na Dagenham akoma ti na Enot ekozwaki ntango molai. So in order for her to leave Dagenham to Heno, Ngai nazalaki kosala yango na intere na ngai. and I was doing Nayebisi ye ke nakoya kozwa yo komsa tokende mosala mbala moko. I saying to her that I will come and pick you up so that E nake nazwi ye première fois, and the first time I took deuxième her, fois mpe nazwi ye, the second time nakozonga aza kozonga ye moko. and you used to come back to like Mais that. nalingaki ke tobanda mosala eno tobanda mpe na avance ke nazelaka ye. But I wanted to start the job with her in advance instead of me waiting for her. E nayebi te soki eloko nini namonaki kati na ngai. And I don't know what you saw in me. Alobi na ngai oyebi, donc nyonso oyo oza nango posa na ntango oyo senga na kopesa She ye. said to me that anything you need from me, ask and I will give it to you. Napesaki ye réponse te premier jour. The first day I did not answer her. eloko nini alinga aloba I wana. said, what does she want to say? Deuxième jour alobi la même chose. The second day she said the same E thing. azomona mpe nazokipe kaka te. And she found out that I didn't even pay E na attention. troisième jour alobi sikoyo polele. And the third day, Alobi naza na posa na yo. she said that, oh, I need you. Nalobaki na yo osenga nyonso oyo olingi, me lokola yo ozolinga osenga te nga moko nalobi na yo tala makaposa naza nango mpo na yo yango oyo. I told you that to ask anything you want, but you did not want to do. So this is the time I'm telling you that I need you. Nga alobi te nga aza paster. I said to her, no, I'm a pastor. Abi nanga obongo esala nini? And she said, oh, so what is it then? Nga alobi te nga aza paster. I said, but no, I'm a Abi nayebi pastor. me bongo esala nini bapaster misusu basalaka yango. She said, oh, I know, but all the pastors, they do it. Nga abi o te na osala yango te mpo naza paster. I said to her, no, I can't do it. Because Telema I'm a aza pastor. koinsiste nalobi ne mbo naza marie. So she was insisted, and I said to her, that, no, I'm a married man. Alobi na ngai me ata soki oza marie eza problème te okosala. She said, oh, even if you are married, you can still do it. Natali eti nga abi me naza mokolo na yo oyebi yango. I looked at the lady, I said, you do know that I'm older than you? Mpo na age na moma wana azalaki na 21 ans. Because at that time, that lady was ngai 21 years old. azalaki na mbula oyo do moins 5 na And oyebisa bino te. so my age now, minus 5. Sikoyo alobi na ngai me no ngapi nalingaka mikolo. And she said, oh no, actually I like old Ngabi me people. naotala ye ngabi me eloko nini yo olingi nakosala yango te. I look at the girl and say, what do you want to E bajour mosusu eza oyo soki atelema atungisi ngai tali kokabwana ake na kanda. So there were days that, because she was asking me without response, and she would be angry. Sikoyo nazala kosepela jour oyo peut-être soki asali erreur afungoli matoi ayoka na bali koexorte na bali kolendisa ye na bali kolakisa ye no tala vie eza boye vie eza boye. And sometimes I wanted her to listen to me, and I would start witnessing. Me na suka na yango eloko aye koloba na ngai. But at the end of the Alobi day, yo she oza said to me- différent na bapaster mosusu. and she said to me that you are different from other Bien aimé, pastors. ça c'est le diable ce qu'il fait. Beloved, this is what the devil does. Diable azolanda nga te mpo na kitoko na nga o mpo ndenge nazali no azolanda nga mpo na eloko oyo eza kati na Not nga. because of my beauty, because I'm handsome, but it's chasing me because of what is in within me. Mpo na eloko eza kati na nga nde yango aza What kolanda. is in within me, this is Yango what naye is koloba in ke me. diable aza kolanda yo, That's why I say that the devil is aza pursuing you. kotungisa yo It's troubling you mpo na oyo eza kati na yo. because of what is in within Bible you. elobi na biso na mokanda totangaki The Bible said in the book that we just read, ezalaki histoire ya Juda. that was the story of Judas. Juda azali 4e fils ya mwana ya Jacob pardon. Judas was the fourth son of Jacob. Juda elakisi louange. Judah means Praise. praise. Juda elakisi louange. Judah means praise. Mais Bible elobi na biso ke Juda akitaki bandeko na ye. But the Bible said that Judah left his brother. Il s'éloigna de ses frères. He went away of his Il brother. s'est écarté de ses frères. He left his brothers. Il abandonna ses frères. He abandoned his brothers. Judas. Judah. Bien aimé,
ntango mosusu toyebaka te. Beloved, sometimes we don't know Mais nalingi nayebisa biso ke ancien testament eza pédagogue, that the whole testimony is pedagogy. eza pédagogue, The whole, eza exemple, the whole testament is just an example. eza exemple bato oyo bavivaki liboso na biso, Those who lived before us, berere na bango, their mistakes, makasi na bango, their crimes, eservir biso de leçon. will serve as a lesson. Juda atiki bandeko na ye ake na mboka mosusu, Judah departed from his brothers asali moninga na ndeko moko kombo na ye Ira, and he went there and made a friend called Ira. ake kovanda kuna na Adulamite, So he went and stayed na, dwelt in na Adulam. at Dulamite. Amen. Amen. Alors tala bien aimé lelo lisusu mingi na bana nzambe base tuvaka na situation oyo. So many of the children of Israel found themselves in that Abio situation. no me ngai oyebi ata soki navandi na ndako nasambelaka ata soki naza na bino te. But me, even if I'm not with you, but I still pray in those. Eza na mingi basekataka na milie bana nzambe. So many, they departed from the Eloko moko ya moke esalami circonstance moko esalami ye wana akite église. That a small problem happened and they will leave the church. Mais bien aimé nalingi naloba na biso But boye. beloved, I would like to tell you, Wana ezalaka posa na diable. that was the will Parce of que the bazalaki devil. 12 ensemble na famille. Because they were 12 together in the family. Bazalaki na communauté ensemble. They were together Et bazalaki makasi. and they were strong. Ntango mosusu bazali kotanga balobi ke les 12 fils d'Israël. Anytime they were working, people were saying Mais that these ntango are the Juda 12 children a of Israel. Ntango Juda a décidé atika bandeko na ye, When Judah decided to depart from them, tokomona conséquence we will see the ya consequence kotika bandeko na ye. of leaving the brothers. Wana yango diable asalaka. This is what the devil does. Akolinga aekarte yo, The devil would like to alongola yo na entourage ya bandeko mosusu. take you away of your brothers. Alinga alakisa yo ke non yo moko okoki osala. He wants to tell you that you can do Oyebi ke everything yo you want. moko yo oza danger. He can tell you that you are a danger Yo on moko your own. oza makasi. And that you are strong. Bien aimé biloko mibale o misato nga na yekoli na bomoi na ngai. Beloved, I've learned 2 or 3 things in my life. Na kovivre uta na botama tina lelo. From birth up to now, Ntango tozali komela masanga, when we used to drink, to take alcohol, soki boza komela, when you are drinking, bomona mutu mosusu na bakamarade na bino boyebi ke ye alobaka mingi te. so you know within yourself that this one is not talkative. Mais soki ameli, As soon as you take akomi alcohol, koloba. it becomes talkative. Ntango bolobi neke tomoni yo olango e. And if you tell such a person that, oh, you are drunk, Oka te nga na lango te. the person will be like, oh, Mais no, bolobi ke no, no. yo toyebi yo olobaka te. We know that you know you Mais cry. ndenge omeli yango okomi koloba. And now that you're talkative, Ote na beli kaka verre moko me na lango te, na oh, lango no, te. no, I just took 1 glass, but I'm not drunk. Ya mibale, And the second thing eza I've moto done ya mimba. is the person who's sleeping. Eza na moto mosusu mona bosolola akomi kolala. So you can see somebody sleeping when you are talking. Ntango otali olobi me mais yo ozonimba ozolala. But if you tell such person that, oh, are you sleeping? Oyoka tienge nazolala The te. person say, oh, no, no, Mais I'm not omoni sleeping. kaza kolala. But you can tell that he's Biloko sleeping. mibale oyo These 2 things, earrivera mpe na bana na nzambe. it comes to the children of Israel. Omona moto soki asekarte na vie ya priere, If one left the life of prayer, asekarte na bandeko ntango topriaka ensemble, if he departed from the gathering of omona vie prayer, na ye de priere ekiti. and you see that his prayer life Ntango is gone oseke down. frère namoni yo vie ya priere ekiti e. If you take such a person Oka that te his prayer likolo life kutu has gone nazoshinde down, mikolo nazoprie. the person will say, oh no, I'm praying this day. Mais ntango otala I'm vreda fasting. na masolo bozosolola bien na bareaction na ye omona ke If you eloko try- moko eza kosemble if you difficile try to look at étrange. his reaction, you will find that there's something strange in it. Alléluia. Amen. Ekomelaki Juda. So it came to Judah. Juda alongwe ake na Dulam kovanda kuna. So Judah departed. Et asali relation na camarade na ye komone Ira. And meet a certain Bien aimé, ke bana ba étranger. beloved, be careful. Okoki with friends. kosala amitié na moto moko You can bind yourself with someone oyo akodétruire vie na who yo. will destroy your life. Nalingi naloba na biso I would boye. like to tell us this. À chaque fois Anytime, oyo oza na moninga na yo, anytime you are soki with your friend, ayebi kopesa yo conseil te, if that friend can no advise you, pendant ke ozotambola na mabe, if he cannot give you advice, aloba while noke you are ndeko doing namoni wrong,
ndenge ozotambola boye eloko ozosala eza malamu te. If such a person can't tell you that you're doing Ata wrong, soki verité wana ekosala ye pasi, even if that truth will hurt you, mais yebisa ye. but tell your brother Yebisa ye ke eloko ozosala eza that kitoko what te. you're doing is not good. Mais soki moto moninga aza koencourage yo, ah sala yo te, yo kaka. If a friend is encouraging you, oh, do it. Ah, your mais yo way. yebi yo soko bandi likambo yo vraiment no, ah azo push yo. Or if such a person is pushing you to the bad, Eloko akebisa ayebi ke eloko ekosukela yo mabe. instead of him advising you that the eloko end will be avanda bad, banake non namoni eloko ozosala kebana moko instead eza of bien him te telling you that what you're doing is not good, it's bad, be careful. wana azalaki camarade ya juda. And that person was Judah's friend. Juda kombo na ye ezalaki ira. His name was Ira. Alors bible elobi ke juda na mboka wana akendeki na dulam ake kobala mwasi moko kombo na shua. And the Bible said that Judah married a lady named E na mwasi yango baboti bana misato. and they had 3 children. Ya liboso kombo na ezalaki The first one was Ir, ya mibale kombo na ye ezalaki onan. and the second was Onan, E ya misato kombo na ezalaki shela. and the third was Shelah. Alors oyo ya liboso juda apesi ye mwasi. So the first one, Judah married his first son, a lady. Apesi ye azuli ye mwasi kombo na ye ezalaki tamar. He got him a wife named Tamar. Bible elobi na biso ke azalaki malamu te liboso na nzambe. The Bible said that Ir was not good. Azalaki in the eyes méchant of liboso God. na He nzambe. was wicked in the eyes of God. Nzambe abomaki ye. And the Lord killed him. Alors juda atourne epai ya mwana ya mibale onan. And Judah went to his second son. Alobi na onan namoni yo okende ozwa belle sœur na yo comme mwasi. He said to Onan, go and take that your sister-in-law as Comme a ça wife. okosuscite libota mpo na ndeko na yo oyo akufaki In order for you to raise a generation for your mais brother. yoka ndenge bible elobi na biso. But let's hear what the Bible Parce says. que onan ayebaki ke mwana bano bakobotama na mwasi wana tamar. Onan knew that the children who will come from Tamar, Lokola azalaki liboso mwasi ya because she was the wife, his wife, aza lokola continuité ya so he's like the continuity of her. bakobenga bana wana lokola bana ya So those children will be named ata ye mutu aboti bango. his children, despite him, the one who fathered Ata ye mutu aboti bango even if he fathered those me children, bakobenga ye bana wana na kombo ya those kids will still be called alors like ntango his ayebaki ke eza children. bongo So when he knew that it would be like that, ntango azalaki kozala na tamar comme mwasi na ye anytime he was going with Tamar, azalaki kosesue na mabele. he didn't want to make him Alingaki te pregnant. kopesa ye He descendance. didn't want to have children with Tamar. Nzambe abomaki ye And the Lord has mpo killed na him. action oyo azalaki kosala ezalaki malamu Because te. what he used to do. Azalaki koempeshe mpo te tamar abota. He didn't want to give him children. Nzambe abomi Give ye. her children. The Lord has killed him. Ntango nzambe abomi ye When the Lord bible elobi na killed him, biso ke the Bible says, juda ntango atiali alobi mwana liboso akufi Judah said, oh, I've lost my first son. oyo mibale mpe akufi And the second as well. naboyi died. na perdre shela I don't want to lose Sheila. eloko nini nakosala What am I going to do? azongisi tamar epai ya baparent na ye He asked him to go back to his father's alobi house. kende epai ya baparent na yo He said, go to your vanda father's house. kuna Stay there soki mwana ngai shela akomi na ntango ya kobala until Sheila will become adult. nakobenga yo nakopesa yo comme mobali. Then I will call you and it will become your husband. Ntango elekaki mingi And it passed so many years. ye moko mpe juda mwasi na ye akufi. And Judah's wife died. Me bible elobi ke ntango akomaki console But the Bible said that as he came back to na mokolo moko fale sikoyo akende kotala bato oyo bazali kotondre babrebi na ye. as he was comforted, one day he wanted to go and feed his sheep. Abengi bakamarade na ye abengi kamarade na ye oyo ami na ye intime ira Judah called his best friend Ira. alobi toke kotika ngai epai bazo kotondre babrebi na ngai. He said, Ira, come and let's go to see my sheep bearer. Me bible elobi na biso boye. But the Bible says, Bible elobi na biso the boye. Bible says, Hallelujah. Amen. Mutu moko nayebi te soki nani There is somebody we don't know who. ayebisi
Tamar epai azalaki. went and told him, Alobi nayoki sango ke mokilo na yo aza kokende esika moko mpona kotondre babrebi na ye. he said, look, your father-in-law is going up to Tamar to share his sheep. Epai Tamar azalaki Where Tamar was, alongoli bilamba ya veuve. she removed all a widow's garment. Parce que na Bible okomona bato na bato bazalaki na neti bilamba na bango. Because in the Bible you describe that each and every Baveugle bazalaki mpe na bilamba bazakolata. The blind had the way of Bamandia mpe bazalaki na bilamba na bango bazalaki kolata. beggars had their own way as well. Baprincesse mpe bazalaki na bilamba na bango bazalaki kolata. Princesses had their own clothes as well. Soki bamoni bakoyebake wana aza princesse et aza vierge. As soon as they see you, they will know that you are a princess. Ntango oza vierge oza mpe na elamba na yo. If you are a virgin, you have a type of dress. Tomoni awa Tamar azalaki veuve. So we can see here Tamar. Et alataki bilamba ya baveuve. And she had the widow's garment. Mais ntango bayebisi eke mokilo na yo akoleka nzela oyo But as soon as they told her that no, your father-in-law akei kolongola bilamba oyo ya baveuve. she went and took off the Et widow's akei garment kolata maintenant bilamba ya baprostituée. and put on the harlot's clothes. Makambo oyo ebanda kala. So these things started from the Alléluia. Amen. Alati bilamba ya baprostituée. So she dressed up as a harlot Et azipi elongi na ye. and she covered her face Et atelemi na coin. and she stood at the corner. Ayebi ke akoleka awa. She knew that we will pass by here. Et ntango Juda amoni ye, And when Judah saw Juda her, asepeli na ye. Judah was amazed Alobi with her. nalingi naya epa na yo. He said, I would like to come in your house. Ye mpe alobi wi naboyi te oya okokoya na yo. And she said, okay, you can come. Alobi me soki yo oye epa na nga okopesa ngai nini? And the lady Tamar said, what will you give me? Juda alobi bo nakopesa yo meme moko na libwele na ngai. Judah said, I'll give you one of my goats. Hallelujah. Amen. E bayokani bongo. And the contract was Me atuni ye alobi me soki parce que ndenge oza awa oza na meme wana te. So, and Tamar asked him that, but you don't have that goat now. E nalingi opesa nga eloko moko. But I would like you to give me something. Eloko oyo nalingi naloba na biso. And that thing I would like Yango to nde give. esimbi mateya na biso ya lelo. That is the pillar of our sermon today. Tamar alobi avant ke tokenda na yo il faut pesa ngai gage. Tamar said that before you know me, give me a place. Juda ayebaki te eloko nini akoki kopesa ye. So Judah did not know what can I give you. Tamar akomi kotanga alobi pesa ngai kashe na yo. Tamar said, give me your signet. Kashe eza lokola ano. Yeah, the signet is like a ring. Eza pete. It's like a ring. Alobi pesa ngai kashe na yo. She said, give me your signet. Pesa ngai cordon na yo, ceinture na yo. Give me your cord. E pesa ngai nzete na yo. And give me your Biloko misatu wana yango wana oyo Tamar asengaki. Tamar asked for these three things. Alobi pesa nga biloko wana bongo yo kokenda na ngai. Give me those things, then you go out with E me. mpona kokata mokuse Bible elobi na biso So to cut the story short, the Bible says Tamar akomi na zemi. Tamar became pregnant. Etango akomi na zemi bayebisi Juda. And when she became Balobi pregnant, ke oyebi ke bokilo na yo akomi na zemi mpona kindumba. and they told Judah that, do you know that your daughter-in-law Mpona Juda ezalaki occasion. or for Judah it was Parce que a good aboyaki occasion. ke Shela abala Tamar. Because we did not want Sheila to Alobi to marry ndenge Tamar. kaka naza awa nalobi bobimisa ye botumba ye. And Judah said, as I'm here, just bring her out and stone her. Botumba ye. So burn her. Botumba ye. Burn her. Nayoka susango na ye te. I don't want to hear talk about Mais Tamar. Tamar lokola azalaki na gage na maboko na But ye. because Tamar had the pledge of her, Abimisi alobi bokende koyebisa ye botuna ye kashe oyo eza ya nani. she brought it out and said, go and ask him, Ceinture oyo eza ya nani. this signet and this bread E nzete oyo eza ya nani. and this rose. Biloko misatu wana yango wana Tamar azongiselaki Juda. These three things that Tamar sent back Tangu to Judah. Juda amoni yango andimi alobi wi ezali ya ngai. As soon as Judah saw it, he accepted it. Ngai nazali fautif.
He said, I'm guilty. po te esengelaki napesa ye shela mwana na ngai Or because I had to give her. me Sheila ngai naboyaki but I didn't want to. aza na raison. So she's right. Bien aimé, Beloved. nasi lisolo oyo tolandi yango mpe tocomprendre yango I think we all understood that. eza lisolo oyo totire leçon It's a story that we na trois choses oyo within this Tamar asengaki mpona ekuta na Juda within these two things that Tamar asked from Judah, ayebaki importance nango she knew the importance of asengaki those te biloko ya pambapamba things. She didn't ask the alobi pesa ngai me offense. kashe na yo Give me your signet. kashe eza nini What is signet? kashe tobengi eza ano kolata na mosapi bien It's like a ring, yes. mais kashe eza identité But mobimba that's identity. kashe eza identité mobimba That signet means the identity. eza kolakisa personnalité ya mutu So that shows the personality. na ancien testament baroi bazali kolata kashe The kings were wearing that signet in the Old Testament. soki eza bapesi loi moko If they give a law e na loi wana po te roi aloba apesa décret for the king to give to make a decree, akobeta kashe na ye wana oyo alati na mosapi so he has to seal it with his ring. donc eza lokola ke eloko wana ekosalama ndenge roi alobi That means that thing will happen. e soki totangi sikoyo na makomi But if you read in the Bible, tokomona joseph ntango akotaki na prison we see that when Joseph went into prison e na kobima na ye and on his coming out, alimbolaki ndoto oyo farao alotaki he had a dream that dreamt Pharaoh. e lokola ke farao amonaki mayele ya joseph ezalaki likolo koleka But because Pharaoh saw that Joseph was apesaki intelligent, joseph agouverne maintenant mboka ya egypte and he was given to him the responsibility to govern. balatisaki joseph And they blessed him. mais eloko oyo apesaki joseph ya motuya But what he gave him, ezalaki kashe the really important thing, kashe was wana the yango ezali signet. kosala différence And that signature Alobi- made a difference. awa na mboka oyo mobimba ya egypte He said in all this eza na motu moko te akoki kotelema liboso na joseph there's no one who will stand before Joseph. so donc aza na ngai naza kaka roi I'm the king. mais ye moto aza kogouverne But it's Joseph. napesi ye kashe na ngai I've given him my bien signet. aimé nzambe apesaka biso kashe Beloved, the Lord gives us his kashe signet. eza kolakisa identité Signet means your identity. kashe eza kolakisa personnalité Signet means your personality. motu nyonso oyo andimi jésus christ comme seigneur et sauveur Everyone who accepted Jesus Aza na Christ as cachet. Lord and Savior has the signet. aza na kashe na ye Has the signet. oyo ke soki ennemi amoni akoyebake oyo aza ya If nzambe the enemy sees you, he will recognize that you belong to God. yango wana ennemi akozala nsima na yo That's the reason why the alingi enemy is akwesa behind you. yo He wants to make you mpo fall, operdre identité na so yo that you can lose mpo your ID, operdre autorité na so yo that you can lose your eza na authority. bana nzambe mingi There's so many children of God. okomona ase compromettre They compromise. soki ase compromettre nesuki na likambo moko ya mabe As soon as they compromise with a bad thing, eke basalaki le mosusu ndenge juda azalaki na camarade na ye ira and they did what Judah did with ira ayebaki basekret ya juda Ira knew Judah's ndenge secret. moko mpe le mosusu motu moko ayebi basekret na yo And the same thing, maybe there is someone who knows your omona secret. bino mibale mpe eloko moko esalamiki boswani bodiscute bato bazomona nini bozoswana So people can see you disputing, mais oyo ayebi basekret na yo but the one who knows your secret, ata soki azofinga yo bato babimi mais komo kotika ye afingaka yo boye even if that person is abusing you, insulting you, but people will say that, oh, why are you allowing him to insult you like mais that? koma yo okopermettre ke tala aza mwana moke defa yo koka koloba biloko mpona But ye look, he's so young before you, but how can he say something like that? mais soki yo moko otali ntango oyebi kaka ke ayebi makambo na yo ayebi point faible na yo But when you yourself, you look that you know, oh, he knows my weaknesses. soki alakisi kaka bi ozoyeba If he just try to show you what ata soki olinga kobimisa makasi na moma wana you remember, even if you wanted to shout at that okomona moment, yo moko olembi you yourself will parce be que silent aza na secret na yo because he has your secret. okomona bato nyonso baotala banda okompana eloko te mona kaka ye moko atali wana misu abi olingi naloba You can see that people will look at you
And as soon as he looks at you, you know that, oh, you want to say something against him. Et olingi nanu And do you want me to say? bato bazali ya olingi na panza. So the people are around here, do you want me to say what? Donc caché eza identité. So sickness is identity. Yo okanisa kaka ke no olongoli yango opesi mutu You might think, oh, I'm just giving ke him napesi ye the kaka caché. oh, I'm just giving him the sickness. Nzoka nde opesi ye identité na Not yo, knowing that you have given all your identity. opesi ye personnalité You na have yo. given him your personality. Tomoni Joseph azwaki balatisaki ye pe donc caché na loboko. We can see that Joseph, they put a ring on Joseph. Tozwa exemple ya fils prodigue. Let's look at the son, the prodigal son. Fils prodigue The prodigal son. ntango akimaki baparent na ye When the prodigal son ran away from esika akendeki akoki te alobi no nakozonga epai ya papa na ngai, and he was suffering when he said, nakoloba na papa ke nakomi banda lelo nakomi serviteur, I'll tell my father that from now nakoservir papa na ngai, I'll serve my father. nazala ndenge moko lokola baserviteur oyo bazoservir kuna. Let me be the same way. Mais ntango azongaki epai ya papa na ye As soon as he went back to his e father, alobaki la même chose, and he said, alobi papa zwa ngai serviteur, he said, Father, consider me as your servant. kozwa ngai te mwana na yo. Don't take me as your Mais papa son. alobi bozwa bilamba ya sika bolatisa ye. But the father said, put on him new garments. Bilamba mutu nyonso akozala bilamba, Anyone can have his garments. akozala na 2, 3, 4 bilamba. They can have it too. Mais alobi bolatisa ye ano, bolatisa ye pete na mosapi. But the mother said, the father said, put a ring on his Mpo na finger. nini pete wana? Why a Parce que ring? pete wana esekelaki esala différence ye na baserviteur. So that ring will make the difference between him and Ye him. aza mwana. He is the son. Yango wana papa alobi non, soki natiki bongo That's why the father said, if I leave him akose like that, comporter lokola serviteur. to carry himself as Il faut servant, nalatisa ye bague, I have to put a ring on his finger. alatisi ye ano. They gave him a ring Mpo na kotia différence ye na baserviteur. in order to make a difference between him and the servant. Soki moyini opesi ye eloko na yo If you give oyo eza motuya kati na yo, what belongs to you to the enemy, operde personnalité. so you are losing your personality. Tala kaka soki même bato babangaka yo, Let's see if people are scared of you. oza responsable, oza directeur, You are responsible. You are bato barespectaka yo. people Omona respect you, même so jeune fille moko azala nazorespecte yo te, and you might find out that there's a young bato man nyonso who bayebake respects likambo moko ezali awa entre chef na mwana mwasi you. oyo. And people will say, there must be a relationship. Po bato nyonso babangaka ye soki mais ye azobanga ye te, Because everyone is afraid. parce que asi aperda personnalité devant jeune fille wana. Because that man has lost his personality before that. young Même man. les hommes de Dieu, le pasteur, Even pastors, man of God. bien aimé, les hommes de Dieu, ceux qui déjà savent perdre autorité na ye, personnalité na ye. If a man of God has lost his personality, his authority, Au moins l'église est comme yeye. so the church becomes like a market. Au moins ceux qui jeune fille wana ayebi seki mona ngaka ah pasteur wana pasteur wana ana mutu nanga. If a young girl knows the pastor's secret, she will be laughing, oh, he's my man. Nayebi moko. I know one. Nazokolandela sere wana naza koexolte ye, mais soki natengela bi ah papa Lukeba oyebi ke yo bangaka Nzambe. So I was saying, I had a sister which I was witnessing the word of God. And anytime I go to her and I say the name of the pastor, she will tell me, Papa Lukeba, you know that you fear God. Moko mosusu baosola na mwasi na ngai, Mama Deline. One day she was Alobi speaking to Mama my Deline oyebi wife, ke papa Lukeba alingaka yo hein. and she said to my wife that, do you know that your husband loves you? Mais ntango aza koloba ngo azominimize sikoyo oyo azali paster na biso. But as she was saying it, she was diminishing our pastor. Tala soki ose compromettre, This is what happened when you compromise. soki diable asimbi eloko na yo, If the devil has taken what belongs ozala to sur you, l'autorité te, you lose your authority. operde identité na yo, You lose your ID. operde personnalité na You yo. lose your personality. Ya mibale asengi apesa ngai cordon, Second thing she asked, it was his call. pesa ngai ceinture na yo, Or it was his belt. pesa ngai ceinture. She said, give me your belt. Juda alongoli ceinture apesi pa ya Tamar.
Judas took off his belt and gave it to Tamar. Bien aimé, Bible ezoloba na biso na mukanda na Éphésiens. Beloved, the Bible says in the book of Tolata ceinture na loketo, ceinture ya vérité. let's dress up our with our Lata vérité comme ceinture. wear the truth as a belt. La vérité c'est Jésus. Jesus is the truth. Tango yo tie Jésus na loketo na yo. When you wear Jesus as your belt, Tango vérité eza ceinture na loketo na yo. when the truth is Pantalon na yo ekokweya te. on your waist, your trousers will never go down. Tango Judas azopesa ceinture azomona ke ambo azomona lokola meme oyo eza na bilanga na élevage na ye. So as Judah was giving his belt to Tamar, she was looking at the flock. Amona ke lokola meme wana aza na valeur mingi koleka He ceinture. considered the flock more valuable than his belt. Azomona ke oyo ntango atindaki ira akende koyebisa ye ke no apesa meme epai ya Tamar. So as he sent his friend Ira to go and give the flock to Tamar, alobi oyebi mwasi wana oyo tokutanaki na ye and he said, "Oh, do you know remember the lady that we met? azwa meme komisa okende kopesa ye. Okay, take this flock and go and give to Me her." mwasi wana soki azwaki meme alingaka lia ye mpe alingaka kosila nango. But that lady, if ever she took the flock, she could have eaten the flock and finished it. Ntango zemi elinga kobima balinga bakanga ye. And as soon as people will notice that she was pregnant, Azalaki na preuve te. because she did Me not azalaki na besoin ya preuve. but she wanted a proof. Eloko oyo ekolakisa ke no mukolo biloko oyo ye wana mukolo zemi. So something who will show that the owner of this thing, he is the owner of this, the author of this pregnancy. Alongoli ceinture apesi Tamar. She took the belt, he took the belt and gave to Tamar. Alongoli vérité. He took the truth. Bien aimé. Esika oyo pasteur ayebi kote ya lisumu te. Beloved, wherever a pastor doesn't know to pray, Esa perd de that's it. vérité. So that means that he has lost. Zala na the truth. esika oyo bakoloba mabe na yo. Stay where they will say bad. Oyo words. balobi likambo eza koconcerne yo. When they will say something. Balobi na yo ke that tika will vi say oyo komema yo na nzela mabe. Leave this life will lead you to death. Mais soki bakomi kokarese yo. But if they start, Mpo bakokima. if they start begging you, Mpo bakokende. they might leave the church. Tala sikoyo tovandi na bandako. So now that we are confined, Wapi bandimi mosusu. where are all the believers? Alors makambo nyonso oyo nzambe asalaka ete ya biso. So whatever God does, it will serve us a lesson. Alléluia. Amen. Donc simba vérité ezala ceinture mpo na yo. All the truth as a death in you. Alléluia. Amen. Ya misatu So the third thing, Tamar alobi na ye pesa ngai sikoyo bato na yo. Tamar asked for his robe. Pesa ngai bato na yo. Give me your robe. Juda na pete nyonso azwi bato apesi epai na Tamar. Judah, without resistance, gave the belt to Tamar. Bato eza nini? What is the robe? Bato eza signe ya autorité. The robe is a sign of authority. Bato eza la parole de Dieu. Robe is the word of God. Berger nyonso azalaka na bato. All the shepherds has a robe. Okomona baberger nyonso batambolaka aza na bato na ye. You can see the shepherd with their robe. Yango wana Bible elobi na biso That's why the Bible says na mokanda na Psaume 23, in the book of Psalm 23, l'Éternel est mon berger, je ne manque de rien. the Lord is my shepherd, I will fear Il me fait reposer dans de verts of pâturages. nothing. He leads me to green pastures. Alobi, quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, Though I walk in the valley of shadow of je ne death, crains aucun mal, I fear no evil. car tu es avec moi. As you are with me, Ta houlette et ton bâton, your rod and your staff, ta houlette et ton bâton your staff and your me rod réconfortent, comfort me me. rassurent. Comfort me. Donc, bâton, eza na tina. So the rod as a Yo oza berger, ndenge nini ozala na bâton te. you are a shepherd. How come Nzambe alobi na you Moïse. the rod? God said to Moses, Moïse, nini wana yo osimbi na maboko na yo? Moses, what do you have in your hand? Moïse alobi na simbi bâton. Moses said, I'm holding Alobi the rod. bwaka ngo na se. He said, throw it on the floor. Bâton wana ezalaki bâton ya Moïse.
And that boat was, the road was for Moses. ti bato wana ekomaki bato ya nzambe, And that road became God's one. ti ekomaki bato ya Aaron, And it became Aaron's road as well. kaka bato. Just that road. Soki totali na arche de l'alliance, If we look in the Ark of the Covenant, ezalaki na biloko misato. there were three things in Na kati ya arche de l'alliance, the Ark of the ezalaki na Covenant. biloko misato. We Ezalaki na deux tables de pierre, had two tables oyo bakomaki la loi, les 10 commandements. where it was written the same Ezalaki commandment. na bol oyo ezalaki rempli na manne, There were a bowl of manna, mpe ezalaki na baton ya Aaron oyo eflemisaki. and there were the rod of Aaron that brought flour. Mais baton wana, But that Juda rod, azwi baton apesi na Tamar. Judah took the rod and gave to Tamar akangi yango. Tamar kept it. Pokwa na lelo nalingi naloba na yo boye. This time I would have to tell Ntango you mosusu maybe moyini akonfiska biloko na yo, the devil has confiscated your akanga identité na yo oyo eza bag, he has confiscated your ID. akanga yo koloba su vérité te oyo eza ceinture, He has confiscated you that you should not. alongola autorité kati na yo oyo eza bâton parole de Dieu. He has removed the authority which is the word of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bien aimé, ntango mosusu moyini ya botola yango, Beloved, maybe the devil has taken mais them. lelo yo oza kozongela But yango, today you are taking them back. lelo yo oza kozongela You baton are na yo, taking them back. oza kozongela baton de commande. You are taking Bien aimé, moyini akangisaki yo munoko, Beloved, the enemy closes your mouth. akangisi yo munoko, He closes your mouth. yo okoka koloba te. Now you can't speak. Eza na makambo mosusu basekre mosusu. There's so many secrets. Soki oza koprie, When you are praying, osali confession, you confess. okontinue, osengi makila, So you ask for the obandi blessing. koprie, You start osengi praying. le Saint-Esprit, You ask the azala kati na yo, the Holy Spirit. obandi kochasse bademon, You start casting out. obandi kochasse bademon, You start casting obandi out. kobondela mpo na bato. You start praying. Mais okomi ere moko boye, But you are aware diable na lisusu likambo wana oyo osalaka. that the devil will Obi tala eloko oyo osalaka, obosani. And by you can you have to say, Oh, the come on. devil say, oh, look at what you did. And you Omona forget. mutu, okomaki na priere musika. So maybe you were deep in your prayer. Omona mutu azo misusu, oyo nzambe nimisaka mpona likambo nasalaki. And you going back again to ask Parce for que forgiveness. diable aza na contrôle. Why? Because the devil Parce que has asimbi control. biloko na yo, Because he's holding things. asimbi yango. He's holding. Ayebi ko yo mokosala ye eloko moko He te. knows that you do. Ezalaki nothing mokolo moko again. na livre ya na Actes des Apôtres. There were a day in the book of. Ezalaki na Acts of 7 Apostles. fils de Seba. There were 7 sons of Sheba. Bamoni moto moko azalaki possédé. They saw a possessed man. Balobi todélivre moto They oyo. said that I was going to deliver this person. Bakomi kodélivre moto wana. They started delivering this person. Moto azanga tani. When the person looked at them, Alobi bino banani. he said, who are you? Alobi Jésus. Jesus. Mpo baza kochasse na kombo ya Jésus. They were casting. Balobi toza kochasse na kombo ya Jésus oyo Paul abondelaka. They say in the name of Jesus that Paul preached. Balobi oui Jésus toyebi ye. The demon said, yes, we know Jesus. Balobi mais Paul mpe toyebi ye. Paul, we know him. Ebongo bino banani. By you, who Bien are aimé you? na naloba na biso eloko moko. Beloved, I would like to say that. Diable abimona te na kati na yo. May the devil not see himself within you. Parce que soki diable aza komimona ye moko na kati na yo, And because if the devil is seeing himself okozala within na puissance te likolo na you, ye. you never have power. Parce que ntango azotala azokomimona na kati, Because when you look at you, azomona biloko na ye nyonso na kati na yo. you see all these belongings. Habi me yo oza yanga mpo ozobenga na You ngai. say that you are mine. Or how you can Yo oza nani? You who Parce que naza komimona ngai na kati na yo, na so kati na that bino. I can see myself within you. Et puis elobi ke abali kobeta bato wana. And the Bible says that he started beating them. Parce que ye moko abimonaki na kati na bango. Because he could see himself Abi me within bino them. bozobenga na ngai, boyebi te ke bino boza yanga. But he said, oh, are you casting me out? Don't you know that you Bino belong to me? bokobenga na ngai te, bino bosala oyo ngai nazoloba na bino. Someone cast me out. You know, you need Et abeti bango bato wana babimaki bakimi mitakala. and he beat them up and they just were naked. Pourquoi diable azalaki na biloko na bango? Why? Because the devil had Parce que them. diable aza komimona kati na bango. Because the devil could see. Mais nalingi naloba na yo na pokwa na lelo. But I would like to tell you. Bien aimé, soki aza kotungisa bomoi na yo, Beloved, if he is pursuing your mpo ayebi ke life, yo oza sikoyo diferent na bamisusu, because he knows that you are different. mpo ayebi ke oyo eza kati na yo ye aza nango He te. knows that whatever is in you. La Bible dit ceci. The Bible says. Celui qui est à moi
The one who is within est me plus grand que celui qui est dans ce monde. is greater than the one who is Christ within est me. en moi, Christ in me. l'espérance de la gloire. Oh, the story of glory. Hallelujah. Glory. Bien Amen. aimé, Bible elobi na biso mpo na kokende kosukisa. Beloved, the Bible says to us, Mokolo moko bakangi Pierre na prison. one day Peter was Ntango bakangi Pierre, arrested in prison. lokola bauti koboma Jacques ndeko ya Jean, As I've already killed James, balobi tokoboma mpe Pierre. they say, oh, we're going to kill Parce que Peter. bayuda basepelaki. Because Jewish were happy. Balobi eloko Hérode asali tosepeli They nango. say, oh, Herod did a good thing. Alors lokola Pâques ekomaki, As they were going, balobi tozela soki Pâques eleki, Easter, they say after Easter, wana tokoboma Pierre. then we will kill Peter. E bakoti Pierre na kati ya prison. And Peter was Bien aimé, bakoti Pierre na kati ya prison. Peter was in the prison. Na kasho na selile oyo azalaki. In that cell, Batie basoda mibale balali mpo bakengela ye. they placed two soldiers to look after Na him kati ya prison, in the prison. na selile na ye, In his cell. batie deux soldats bakengela ye. So two soldiers were there. Na libanda na porte, Outside, by batie the door, lisusu basentinele. they put people to watch over Ete them. wana ekokaki te. So was it not enough? Wana ekokaki te. Was it not enough? Me balongoli badepouye ye. But they took off everything. Balongoli from him. ceinture na ye. They took his bed. Balongoli manteau na ye. They took his Balongoli basandale na ye. They took his Batiki sandals wabi ke esili mpo na ye. and they left him. E Bible elobi ke Pierre alalaki. It's finished for him. And the Bible says Pierre that alalaki. Peter was sleeping. Parce que ça biloko wana sommeil spirituel. Because without those things, you have a spiritual sleep. Ndenge nalobaki bato balalaka banimbaka ata so otuni ozonimba alobaki nazolala te. As I said, those who sleep, when you ask them that are you sleeping? Mais wana eza sommeil spirituel. That's spiritual sleeping. Pierre azalaki ya kolala. So Peter was sleeping. Me Nzambe ayoki losambo ya bana na ye. But the Lord heard the cry Atindi ange. of his children and Ange wana ye kokuta ke Pierre azalaki ya kolala. the angel came and found out that Alamusi Pierre. Alobi Pierre lamuka. he woke Peter up and said, Pierre "Wake up." alamuki. Peter Alobi woke up. zwa manteau na yo. She said, take your coat, Zwa basandali na yo. take your sandals, Zwa ceinture na yo. take your Bien bed. aimé, oyo nyonso moyini abotolaki yo. Beloved, whatever the enemy Lelo oyo Nzambe aza kozongisela yo yango. today, the Lord is giving them Ntango back. mosusu operda autorité. Maybe you have lost your Ntango authority. mosusu operda autorité. Maybe you have lost your authority. Eke bayini na yo baza kodomine likolo na yo. And all your enemies are dominating. Ndenge nalobaka mokolo moko. As I said one Eza na day. ndeko moko yo odefa ye mbongo. So maybe you borrow money Yo okomi lokola esclave na ye. for your friend and you become. Soki omoni yo okomi kokima. As soon as you see him, you start running away. Omoni olobi mutaniongo na déplacer. Or when you see him, you say, oh, I owe him, let me just go Parce que away. ye akomi lokola mokonzi na yo. Because you become like your master. Mais lelo naza koloba na yo. But today I'm saying Nyongo you, nyonso yo ofuta ngo. all the debts you Bible have, elobi you ke pay. y a aucune condamnation pour ceux qui sont en The Christ Bible Jésus. says that there is no condemnation to those who are in Jésus Christ. a payé. Jesus paid. Afuta makila na ye mpo na yo. He paid his blood because of you. and Osana alobi, je vous ai donné l'autorité, le pouvoir He said, I'm giving you the authority de marcher sur les serpents et sur les scorpions. to walk upon serpents. and Même si vous vivez quelques breuvages mortels, even if you take il the ne vous fera point de mal. nothing will do you harm. Naza nabino. I'm with you. Jusqu'à la fin du monde, naza nabino. Up to the end of Bien the aimé, world. yo zo récupérer oya yo lelo. Because you are taking back Oza your ko récupérer autorité na you yo. are taking back your Soki bazwa yo nzete, if they took your oyo eza autorité. which is your authority, Oyo eza autorité. which is your authority, Yo zo récupérer yango na you kombo are na taking Yesu. it back in Oza the ko récupérer yango na kombo na you Yesu. are taking it back Soki in bazwa yo the ceinture, if they took your ceinture bed, ya vérité. the truth, Yo koki koloba vérité te. can't say the truth. Yo koki kotambola na vérité te. Lelo oza kobotola ceinture na yo. Oza ko récupérer yango. Soki babotola yo caché, If they took your signet, oyo eza identité na yo. which is your ID, Oyo eza personnalité na yo. which is your personality, Lelo oza ko récupérer yango. Na kombo na Yesu Masia. Bada ko récupérer maintenant. Bada ko récupérer maintenant. Bada ko récupérer maintenant. Bada ko désarmer oya yo. Oyo biseli ya yo bada ko récupérer yango. Bada ko récupérer yango. Je fais un décret I decree et je déclare
And I declare, par l'autorité du nom de by Jésus, the authority of the name par la of Jesus, puissance du by the Saint-Esprit, power of the Holy Spirit, par la puissance du sang de by Jésus. the power of the Diable, blood of Jesus, tu devil, es sous mes pieds. you are under Tu my es sous feet. mes pieds. You are under Je my te feet. commande maintenant de quitter ma vie, To leave my de life, quitter ma maison. to leave my Au house, nom de in Jésus, Jesus' name. prends tout ce qui est à toi Take et whatever remets ce qui est à moi. and give me Je back le what récupère belongs. maintenant. I Naliko take back. récupérer encore. I take back. Na kombo na In Yesu. the mighty name Au of nom de Jesus. Jésus, In Jesus' je name. récupère I tout take ce qui back est à moi. whatever Je le belongs to me. récupère. I take Au it nom back. de Jésus. In the name Ma of vie, Jesus. My life. ma vie My life appartient à Jésus. belongs to Je Jesus. déclare I declare ma santé. that Je suis en bonne santé. I'm in good health. Je suis en bonne I'm santé. in good health. Je suis en bonne santé. I'm in good Au health. nom de In Jésus. Jesus' Au name. nom de In Jésus. Jesus' La name. maladie Sickness n'est pas mon partage. is no more portion. La maladie Sickness n'est pas mon partage. is no more portion. Au nom de Jésus. Bana kobonde la maintenant. Bana kobonde la maintenant. Tala le mususu diable. Aza likolo ya bana na yo. Aza sima ya bana na yo. Aza sima ya bana na yo. Mais na tango oyo, oza na autorité. You have the authority. Oza na puissance. You have the Ya power. kochasse ye. To touch it Ya down. kochasse ye. Alora loboko na ya salite. Then you take Na back bomo ya bana na yo. in the life Bana of na yo your baza children. pona signe. Your children are for signs. Baza pona signe. They are for signs. Baza pona signe. They are for Baza signs. pona ba prodige. They are signs for Nzambe wonders. apesi biso héritage. The Lord has given us Bana the biso. heritage. Our children, Bakobunga te. they will never Tokokunda be lost. bana biso te. Never bury them. Na kombo na Yesu Masiya. Bana kodésarmer maintenant. Start taking Oyo back nyonso moyina botoli yo. whatever the enemy Oyo has abotolaki yo. taken Bana from you. korécupérer Whatever the yango. enemy has taken from you. Na vie na yo. Start taking Na it vie ya back mwasi na yo. in your life. Na vie ya bana na yo. Bana korécupérer yango. Au nom de Jésus. Le kabro soko. In Jesus' name. Zikabro sende. Hallelujah. Zendara makuria. Hallelujah. Ya makabro soko. Zikabro sondo. Me kabro seke. Seigneur Jésus. Naza kobondela. Na moto oyo lelo. Aperdaki identité na ye. Aperdaki identité na ye. Oyo aperdaki position na ye. Oyo aperdaki identité na ye. Oyo aperdaki personnalité na ye. Nazali kobondela mpo na ye kolo. Azongela identité na ye. Azongela identité na ye. Tu as dit, je l'ai donné le pouvoir. Le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Seigneur éternel. Naza kobondela. Naza kobondela. Oyo nyonso aperdaki identité na ye. A récupéré yango. Na kombo na Yesu Masiya. Oyo nyonso aperdaki personnalité na ye. Akomi inutile na société. Ah, la prière est le vœu de mon cœur. Moto wana azongela position na ye. Azongela personnalité na ye. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nazali kobondela Père. Na moto oyo na pokwa na lelo. Oyo balongola ye ceinture. Oyo balongola ye ceinture. Na tango oyo nazali kokende na ye ensemble. Nazali kokende na ye ensemble. Natelemi na autorité ya Jésus. Natelemi na puissance ya Jésus. Diable, il te donne maintenant. Nazali ko récupérer ceinture wana. Eza ya yo te nazali ko récupérer yango. Et nazali kopesa yango na mikolo na yango. Na bisika yo ozali zwa ceinture na yo. Nazali kopesa yo ceinture na yo. Nazali kopesa yo ceinture na yo. Yo kotambola na autorité. Soki babotola yo nzete. Nazali kokende maintenant na ka ennemi. Nazali kokende na ka ennemi. Nazali kokota na autorité ya Jésus. Nazali kokota na puissance à Jésus. La puissance à Saint-Esprit. Nazali kolier puissance sur la ténèbre. Nazali kolier puissance sur la ténèbre. Puis nazali ko récupérer bâton. Nazali ko récupérer bâton. Rekabro sondo jeke. Zindara makuria makabro seke. Ya bababo sokoroboko seke. Zema mabo sokuria makabro seke. Nzete na yo. Nzete na yo. Ekomela. Banzete ya Pharaon. Wana Moïse abwakaki nzete. Nzete wana ekomaki nyoka. E baegyptien mpe baye babwaki banzete. Po te banzete bakokoma banyoka. Me Bible elobi oyo ya Moïse emelaki ya baegyptien. Nzete oyo osimbi lelo
nzete oyo osimbi lelo eza komela oyo nyonso ya moyini eza komela yango arme nyonso eza forgé contre yo eza sans effet au nom de Jésus eza sans effet au nom de Jésus. Toutes les langues qui se lèvent en justice contre toi, je la condamne au nom puissant de Jésus. Ton nom est écrit dans le livre de vie. Rekebro sondo zeke. Kombo na yo komama na buku na bomoi. Moi nakoki ko effacer yango te. Parce que nakoki ko fumula yango te. Po amona kombo na yo. Akoka ko effacer yango te. Kombo na yo komama na buku na bomoi. Yo ozali ya Nzambe. Ozali ya Nzambe. Na kombo na Yesu. Nalobi yo oza ya Nzambe. Oko distingue. Parce que oza na bague oza na yo oza ya Nzambe. Yo oza na ceinture, yo oza na vérité po oza ya Nzambe. Yo oza na bâton. Bâton de commande. Bâton ya autorité. Po oza ya Nzambe. O bien-aimé, simba oyo ya yo kolo. Simba ba oyo ya yo Nzambe. Na bondeli na kombo na Yesu Masiya. Yo se compromettre te. Tango ya difficile eza koya lisusu. Eza na tango oyo ekozala lisusu pasi koleka. Bible elobi dans les derniers jours, les gens seront égoïstes. Bakozala égoïstes. Bakombo ebele batangi wana. Bakozala pe bayini oyo bakolinga Nzambe te. Na mikolo ya suka. Mais yo oyebi tango yango. Parce que yo oza na Nzambe. Oza na elembo na Nzambe na elongi na yo. Oza na marke na elongi na yo. Yango wana porte Paul alobaki. Moto moko te asala nga mabe. Moto moko te asimba ngai. Po naza na nzoto na ngai na marke ya Jésus. Yo oza na marke ya Jésus. Yo oza na marke ya Jésus. Diable asimbaki yo par erreur. Asimbaki bana yo par erreur. Mais na tango oyo telema. Na tango oyo telema. Récupérer nyonso ya yo. Récupérer nyonso ya yo. Récupérer nyonso ya yo. Soki yo kendeki mosika. Osekataki la vérité. Osekataki. Oseloignaki. Oseloignaki. Oabandonaki. La bisika esengelaki ozala. Na tango nazali kokomande yo. Na komande yo na ebisi yo zonga maintenant. Zonga maintenant. Tango mosusu physiquement oza wana. Mais esprit na yo sekendeki. Tika esprit na yo zonga. Esprit na yo zonga. Esika yo ozali. Moto moko te akokontrole yo. Diable akokontrole yo te. Akokontrole vie na yo te. Au nom puissant de Jésus. Na pamboli yo Nzambe na nguya. Na pamboli bana na yo papa. Na bisika nyonso bazali. Na ba oyo bayoki mongongo na ngai. Bapambolama. Batambola na autorité. Batambola na puissance. Au nom puissant de Jésus. Amen, amen. Amen. Amen, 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 amen. Alléluia. Amen. Nzambe aleka na kopambola biso. Nzambe aleka na komona biso. Nzambe aleka na koyoka biso. Na moi oyo totikali na 2 jours. Po tosilisa mois de juin. Moi oyo ya moisson. Yo ko moissonner. Yo ko moissonner. Na kombo na Yesu. Na moi oyo kaka. Oyo ya rencontre divine. Oh, na émission na rencontre divine. Yo kokutana. Okokutana oyo ya yo. Na kombo na Yesu. Oh, likolo efungwamela yo. Likolo efungwamela yo. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Nzambe apambola bino. Wana tokomi na suka ya mateya na biso. Amen. Toza ATF. Armée de temps de la fin.
La mission que Dieu nous a donnée, the mission that the Lord c'est has given us d'approuvir l'enfer pour enrichir le paradis. is to empty hell and fill Et heaven. nous allons combattre de bons combats. And we fight the good fight. Nous acceptons d'être We éduqués. accept to be educated. Nous acceptons d'être We formés. accept to be trained. Et nous acceptons d'être élevés. We accept to be elevated. Amen, amen. Amen. Nous sommes appelés à démontrer la puissance de Dieu We've been called to demonstrate the power of God par l'amour, through love, par la délivrance, through deliverance, par la foi through faith, et par la guérison. through healing. Amen. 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 On a offrande, toza na likolo, toza na bank details, We have bank details for offering, totia offrande, so we need to give our oyo offering. akopesa dîme, Those who pay tithe, kozangisa te kosala yango. remember to do it. Nayebi ke vraiment Nzambe akopambola biso. And the Lord, I know that the Lord will bless. Eza na banzela ebele te ndenge toza confine, There are so many things, beloved, as we tolingi are confined. tofuwama, So we just want tolingi to be, topambolama. we want to be blessed, Bien aimé, beloved. soki vapeur ezali te, If there's no sin, soki évaporation ezali te, if the skin doesn't happen, mbula ekobeta te, there shall be no rain. soki offrande ezali te, If there's no offering, mapamboli ekotika te. there's nowhere blessings will Dîme come na down. biso efungolaka likolo, Our tithe opens heaven, e offrande na biso ekitisaka babénédiction. and our offering brings down the Amen. blessing. Soki mpe osepeli osala don volontaire, If you want to do opesa don volontaire, voluntary gifts, Nzambe akopambola yo. the Lord will bless Toza you. na badetail nyonso. You have all the details. Alors kobanda lobi From tomorrow, tokontinue lisusu seri na biso, so we'll still carry on with our series. toza na tobanda koprie na conférence à partir ya 6h du matin, Our series of conference prayers de from 6 lundi au samedi, from Monday to Saturday, de 6h du matin 6 a.m. to à 7 7h. a.m. Et puis na midi toza na prière oyo tobengi Fleuve Clinique. From 12 to 12:30, we have what we call La clinic fête de la foi. clinique oyo tozondima ke toza na docteur de docteur Jésus-Christ de Nazareth In that faith clinic, we believe to Jesus Christ being the great physician, oyo tozwaka ta ya kointercede, where we intercede, e tozondima ke toza elongo na Jésus. and we believe that we are Oyo nyonso together aza na with Christ. situation difficile, aza na ka oyo ezosenga prière akota na biso, toza mpe na numero ya conférence. If you believe that you have a problem, so you can come join us in the number, the conference number, Wana tokoyeba kobondela mpo na yo mpe yo mpo kobondela elongo na biso. and we will pray for you and you pray for E us. topriaka mpe susu na pokwa de 20h à We 21h. also pray in the evening from 8 p.m. to 9 p.m. Amen. Amen. Nzambe apambola biso. May the Lord bless us. Wana toza na carte oyo We have this booklet. eza ATF, je suis ATF. It says I am ATF. Oyo eza ya yo. That one is yours. Mais carte oyo ezalaka na kati But this leaflet is inside. eza na bapoint oyo okoki kokroche. You have to fill it up. Alors posa oyo toza na yango mpo na yo So what we need for you, eza na numero ya telefone. so you put your number. Numero ya telefone eza na écran. So our number is there on the screen. Okoki kobenga bato wana bakopesa yo information mosusu oza nango besoin. So you can call and they will give you the information. E okotindela biso adresse na yo komisa tokotindela yo carte oyo par la poste. And you send us your address and Oh, yeah. we'll post this card to E you. yo okogarde yango vision ya ATF eza écrit. So our vision is written on it, Amen. Amen. Yo koyeba Nzambe akoyeba na kopambola yo. and the Lord will bless you. Tobondeli Nzambe topamboli yo topesi yo merci. Father, we thank you Toclôturer prière na biso. as we end up Moment oyo topase ya message na yo so as we hear your message na bomoi ya bana na yo. in the life of your children. Pambola bango Nzambe. Bless them, Lord. Na kombo na Yesu tobondeli. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Amen.